Merci, Minginoko. Mbote, nabande kunanga, banso, bifa inyoso, tuzali. Nakanisi, totikali, na mukolo moko, tundambu, na oyo tozalaka kukanisa bakoko na biso, babundaka, oyo tukubalongaka, kubingana na ba. Ba berge na mboka na biso. Na kanisi mwana nyoso oya koli na tango wa Mobutu. Tozalaka soki tokomi na sanza oyu potokoma le 30. Mwana nyoso esengopo tokosala ba defile. Tokosala ba defile, tokosana ba ba jezali ebele, ba fikini ezali, bana ba kukina fikini na fwa, fikini na kisasa, biso kuna tubinga kaka fwa, kaka, bana ba kukenda kuna, ba para, ba kumema bango, kukumono defile, kompani nyo sekoleka, mama ya koteka pondu, mama ya koteka esengo, bo kumono ndenge, defile kusalama. Epio kumono mokonti ye moko, President Mobutu, akusala disco. Kusulona bana mboka na munoko na biso. Nuzabaki komono. Melelo yu, mboka na biso, basambusi yangu. Lelo yu, batuloko la Felisi Chilumbu, asambusi, batata na biso, bakoko na biso, babundaka hapo na kubingana. Na baberji, mpeto ye kuzwa, independence. Ezali mawa, ezali pasi na kati ya motema. Soki biso bana mboka lokolo toza kokenda. Soki to sosolite, soki to telemite, poto bingana bato wana, bande kunanga ekozala pasi. E bandeli tango banomaki Felisi Chilumbu, na lubaki omweke ipolitika nambe, azali okipa, azalaki na makusala makambo na ye, ya kubomba na mosusu ya kulakisate. Mendenge ba nome, mwana mboka Felisi Chilumbu, ekukuma grave, yango tuzali kumono. Musala Chilumbu waza kusala ya ba ukipa. Yango tozali komono. Akomi na kisasa mukolomoko, soka vani mukolomoko ya mibale misato akumbwe mapapu, akei. Pona ukina kuyokanaka na batu wana. Batata ba mama bilenge basi, lipa inyoso bozali, nakanisi tobeta masese, ndenge nyoso, tolimbola na masese, modele nyoso. Na likambwa soulevema populaire. To pesa ndakisa modele na modele. Fona bandi kuna biso kusosola. Yo omono wapi. Tata moko ayeki nga na zangi. Na zana place ya kulala te. Papa wana yokeli ye mawa. Papa wana ye bisi mwasi na ye Marie, azaka moto sikoto sana ni, tope saka esika lala. Bapesi esika pe, alali, bapesi biloko akolia, alali. Bakolo ndako bakanisa kilobi ya kukangabisa kake. Nde komi lobi natongo bamo na moto kaka vanda kakaka. Bamo na ti po kwa premidi. Oh, yo senga ki po kenda. Ndenge nini, oh, ngayi nazana esika kukenda te, vrema, bukomi bande kuna ngayi, nazali na plasa kukenda te. Tata wana na mama lokola bazaki bato ya mawa. Bazaki na makanisi tabia kwa hila na makanisi ya mabe. Makanisi tata wana. Tata wana mesani na lupango wana. Tata wana akomiko vanda. Tata wana akomiko bima. Bakomiko lakisa e bilanga na bango. Bakomiko lakisa bango bisika nyoso. Bango batambo laka. Bakomiko wabi aweza hilo kula bisonde nge tuzalaka. Sotumo paya ye nandako
olobinaye awa ezali epai na yo sala lokola olingi ozali nde epai na yo papa wana akomi kosala ni bolanda lisese oyo grand oyo nga nazali na yango grand oyo nga nazali na yango papa wana abandi komesa tata mokolo ndako lokola amoniki basaasavandi wana asa meseni asa tie mpenza lokola ndeko na ye akozala na tension ya mabe te mpo asala bafamile na ye bamwasi na ye na bana tata akobimaki mosala ye lokola ayaki kovanda nazala na mosala te mosala na ye kaka kokombela bango pasin na bango mosala na ye kaka kosala bamisala mike mike na lopango kokataka bamatiti tusa kaka abimi libanda kosoma bikala na ye ameli asalaki kaka kovanda bongo kolia kolala tata mopaya wana abalukeli akomi na mwasi ya tata wana ati ezeli ati kata asuka wana akomi na mwana ya tata wana lisusu ati ezeli ati kata atikali na ye wana o mwana oya misato mpe lisusu ati ezeli mama na bana bakamati munoko bakangi tata tala boyo mwasi zemi mobana zemi alobi na mwasi na bi zemi euti wapi o zemi na bi te nana otosalisa nga moto batokutanaka te mavoyage na ngai yo moko oyebi ndenge zemi yango ekota ndenge nini mwana mpe azali na zemi zemi oyo nani apesi yo batalani mama na bana batalani njoka nde mama ayebi te kaka mobali oyo atiaki ezemi yango mpe ati bana o mibale wana mama akanisi ke mobali mosusu nde bana wana bazemi na bango libanda na mibali libanda njoka kaka mobali batiaki na ndako moto ati bango nyonso zemi papa komi komina sete mwasi ayei kobimisa sekre mwana mpe abio papa ye kaka mwana mosusu kona papa ye kaka oyoka papa olie akanga moto wana to aboma ye to akangisa ye to abengana na ye alobi na bi likambo te otelinga mwasi zemi kasi nandimina na yango te ntango nsu baza kokosa nazela yo vanda kaka wana yo kokenda te yabi ya solo obengani na ngai te abi te nabengani na yo te navanda evanda nazozela ti mwasi na nga bota bana na nga babota soki milongi na bango bakozwa yo soki bazwi yo wana nakobabi yo moto oti bango zemi soki bazwi yo te wana ke bana bakoseli yo yo kovanda kaka na ngai bandeko botala bolole ya tata bolole bana nyonso bazwaka kaka tata bana nyonso bazwaka kaka mama mabandiki mobali asepeli mopaya wana monguna wana asepeli oyo aye kobebisa foye na ye avandi na ye mpe bana bayebi motati zemi motati aki bango zemi wana mama mpe ayebi motati zemi wana bavandi mpe na bango tata akeya misala na bango batika na bango mpe malamu mama aye kobota mwana aye kobota mwana mosusu aye kobota atala bana bazwi mpe elongi ya tata wana te bazwi tata wana te oyo monguna oyo aye kokotela bango na ndako abeti ye loboko abi kamarade mwasi na ngai aza mabe na bana na ngai bakoselaki yo likambo ye alobi ngai nalobaki nini ngai nayebisaki yo malamu bakoseli nga makambo omoni sikoyo bana bazwi ata ngai te atiki lelo abike ndenge ebimi na monoko ya mwasi na ngai ebimi na bana na ngai atako baboti bana wana bazwi ye te nakoki kotika lisusu ye te ifo nabengana na ye ntango avandisi ye mobali sika bivala siko ndenga na kozwa yo nasabotisi bana na yo na mwasi na yo bana wana bazali ya ngai mwasi bana wana bazali basi na ngai okomona tata bandi kobengana na mokolo ndako ye akomi kofukama kosenga bolimbisi pesanga ata kuku oyo ya nsima kuna nakenda kovanda pesanga ata ndako oyo ya nsima kuna nakenda kovanda nakokenda wapi akomi kobondela ye elingi koloba nini bandeko na ngai
bande konankaye bosamboni bosamboni politique bande kona msoba komema oyo politique ya ndenge nini oyo politique ya ndenge nini oyo totelemi awa tosinsisoi na monoko ipolitika nambe na Felisi Chilombo ipolitika nambe anome Felisi Chilombo Felisi Chilombo azwaki na maponami te moto azwaki maponami président Eli Mate Fayulu sanza motoboto mo, mundaka kali kambo yangu mintere balakisi pe balakisi ndeke Felisi Chilombo azwaki 15% oyo bakobenga Shadari azwaki 17% président Eli Mate Fayulu Madidi azwi 62% yebani mokili mobimba tolobi te tokotika yango te tokotelemela yango ye banome ye konome tozongi kuna kote ya baguverner banome bango oyo guverner oyo azali wana banome ye banome ye moto ya nani ya Felisi Chilombo na ipolitika nabi badepute nyonso banome bango basenate nyonso banome bango kaka na guvernema oyo bino oyo tokoboya yango oyo tokotelema yango abike bango bavotaki ete banome ekonome na ipolitika nambe na Polo Kagame guvernema na banome ekonome na ipolitika nambe na Polo Kagame na Felisi Chilombo basangani nandeko na ngai nakasita mwana wa baba msu ba 10 esika ngoma mama msika ni bandi ko nyimbula yango bange kona kata kutu ata ko tozali ba bololé ata tozali ko basoba bato yo bayibeli bino maponami bato yo bakamati maponami na bino na ko kaka moto yango nde azali moto aza kokonisa mboka kaka ye moto azali na pouvoir wana kaka ye moto aza kosala na guverner wana guverner ya ville ya Kinshasa moto ya ipolitika nambe na Felisi na ipolitika nambe bandeko na ngai pourquoi boyo tika basakana na biso tika basakana biso mpo bayebi biso mpo Felisi Chilombo babimisaki na monoko na ye abi bakomesana okanisa te bilokola abimisaki bongo abimisi belokwa mpo na kosepelisa monoko na ye ayebaki tina alobaki abi bakomesana bandeko na ngai boniboniboniboniboniboni bosamboli boye boniboniboniboni toza kosambwa boye kaka bato oyo babotoli bino maponami bototelemi mpo tobengana na bato wana bokenda makolo na bango kofukama na makolo na bango alobi biso toye kosenga ndingisa epai na bino mpo totambola mpona maponami na biso bayibaki mpo totia ndeko na biso oyo biso bana mboka toponaki ye akonza biso ata kobolole yango ata kobosoba yango ata bolole ata bolole ata bolole bandeko na ngai eza kokamusanga mama mosika nimbaya te naye komona olobi na mitananu kaka bike na fungoli kutu miso nanga na suku nakimi mbango na dushe nake kotia savo ya munganga mpo naolongola londendo eza na miso nanga pisole nini londendo ekangi miso nanga mpo nazomona malamu te nake na sukoli miso nanga na sukoli miso naya ndenge moko nalobi oyo ngai nakomona filme osoki eloko nini masano lisese o nini bandeko na ngai atako bino atako baokupa wana ata bamiti nasionale wana ata komunité nasionale wana bamoni miso ndenge nini tokomi lokola ngulu ngulu aboti bana na ye nzale sali ye azwi kaka mwana na ye moko ya botake ale ye nde tokomi bongo eske bato wana
bakoto sabino ndenge nini, bako respecte bino ndenge nini, mais baseki miso bazongi bazwi champagne bameli abi toko bakomesana. Koma bino boye bato oyo bino bolobi ke babotoli biso mapona bina biso boke na kaka na makolo na bango bosenga bango ndingisa pe bango batika bango po bokwaka bokwakola bango po bokwaka bango libanda bandimela pe bino te bandeko na ngai mpesi nga mama na bino mosekani baya kanda na kanda na soni na samboi bosamboli omwaye kotokobetela ta mopaya lisolo oyo te moto na ngai oyo nasolaka ne po boye kaka mikona atangaka ye te akina mutika makambo alandaka susu bamakambo na biso mingi te me ntango abengi ngai aza koyebisa ngai alobi mpona nini bazairwa bozali boye me boza komisambwisa bino soki bandeko na bino bayebi bino bakoki kobalukela koboma bino zokwa barabe mpo bozosakana nde na bango alobi so na mboka barabe makambo esalami boyo barabe wana bana barabe bana bakobalukela bango babomi bango basali bango abike bino bozosakana na biso botelemisi biso bolobike totelema mpo toambadike mapona oyo bayibi oyo biso toponaki bino kaka bato oyo biso tolobike tobwaka bango libanda tobengana na bango bino boke kuna kosenga bango bosenga bolimbisi bapesa bino wana eza kaka pardon pardon botika biso totambola mokili mobimba bomono yo mono wapi yame nga mama mosekani baya nazali awa moto wana azali enemi na ngai moto oyo ngai nasambwisi ye libanda moto oyo nabimisi basekre na ye libanda nayoka kaka bengi ngai o naza koya kuna toyokana eme nakobanga akomona ngai nini akomona ngai zoba oyo biso bino bosali bandeko na ngai ezali soni ngai nalobaka elongi ya moto ya limbeli te kokata ngai mama mosekani baya ezali nde soni domination ekoti mpo bakobanga bino lisusu te ndenge bokendaki kofukama na makolo na bango kosenga bango bapesa bino ndingisa bobima botambola siko bobima bokenda kotambola bosengi bango ndingisa kaka bato babotoli bino maponami kaka bango nde bato bazali kaka basimbi mbula matali wana eske bakondimela bino ke wi lokola boye wi sava tosinye botambola boboengana na biso bolongola biso botambusa biso omono wapi bandeko na ngai tolongola na bosamboli wana toloba yango tolobi yango mbala na mbala na mbala na mbala omono wapi yo ozali na ndako moto alobi ke ngaina abengi yo songolo ozali wana naza koya koboma yo alobi mpe naza koya koboma ona mwasi na ona bana meta mosusu diare ekozwa nano liboso nano lokwa bato mosusu bazaka makasi te abangibangi apre esprit makasi eyeli ye aluki mpo abomba bana na ye abomba libota na ye ye moko aluki ata esika abatama mpo azela mpo paske lokwa mama mosekani mbaya yo obengi ngai alobi ke naza koya koboma yo naza koya ngai nde na koboma ye na kosepela kutu ngai bi alia paseke na tika porte na ngai na ndimi oye ngai nzoka nde nasabimaki libanda na batami pembeni tra yo ozotema na porte na ngai oza kotoke bo nabimisima mokongo na okiki moto noboma yo mposo yo komili ebola bike naza koya koboma yo bongo ngai nakobikisa yo naye mpe nafungola yo porte napesa yo mbotokoto mpo oboma ngai me opesi ngai nze osignale ngai mpenza ngai nde moto nakoboma yo paske omoni biso bato babundaka bitumba tobundaka bitumba natikaka bi eze na bitumba
Nga so na bundi na yo. Kome kakoti anga mokato te. Toko ti anga mokato. Nga na kobwa kayo. Nga ndi mutu na kobwa kayo. Po na yebeli yango. Na kokumba yo pu na bwa kiyo. Po ya mokoti anga mokato. Eme yo moto ti anga mokato. Yebeli mokato te. Nga na bwa kiyo. Koma na likambo monene tozali na yango. Boke na kosenga bango ndikisa. Kebiso tolingi totango la pacifique. Eke toloba yango banda kala. Eke obota kisabi somboka oyo. Babele la kabike. Tozo sana soulèvement populaire. Na tango, na midi, na pokwa, na ngonga boyo, na date boyo, na mukola boyo. Eza la kate. Parce que bopé si monguna, ma yele. Ya kobimela bino liboso bokolonga te. Bola kisa biso esika tomono ata kutu ba etidia na biso toke na lantamo sika te. Tango wa mobutu. Ba etidia tozala kako setu kakambo wa moko bo. Ba etidia bakangi nchela. Mamitu keza kole kate. Ba transpozo sa la te. Zando mwayete biso nga mama mwosika nimbayo na kono babu. Nazara yo kwa basi mwosusu te avana nandako. Nga nazata nazango sa mde nasara commerce panangai. Eh? Tobeta makolo na zande ya monene tile na ovana na limete. Zande ya monene bu na makolo. Oya banona teye oyu. Tobeta makolo. Wana na sale ongo na limete tolongo na matoto kono sifana na site ma mobutu. Tobeta makolo na vile ya Kinshasa na ni na zande ya monene. Na site ma mobutu. Eske toyo kaka bali tidia bali kaka. Babele la kabike. Tozo sala. Mobulu to grève lobby to sala ko se tuka kaka bongo likambo ya biso ya kobengana na ba okipa ezali te ba okipa ezali te biso bana mboka ta kutu bana mboka bango bato ba kipe mbula matai ba kipe pouvoir ba kondimate ba kokare bino kaka po bango bazali na ba na mapinga bazali na ba policier bazali na makambo nyonso ba kokare bino kaka po bokokokate elero basala ka surprise ke tango bino osoni bibimi na ntela eta ba kobenga ka bango po babenga ba yebisa ba policier tala kuna toki mobulu kuna eta ba bamisa ka bino deja bo sokokina na ntela me bino tango bino boza ko senga lobike biso to ye ko senga ndingisa po to tambola pacifique po na likambo ya bapona mio ba botoli biso me avant bino bo kobima na balabala bino bo kokuna kuta bango de na kati bo kuta bango na balabala tala ka mbe basra ki bino ka lobi lobi yao na nchiri yao, na po ya nchiri wana. Bozako ya popo kenda basai kwa kare bino wana. Kuma kari susu teba msuba, kuma kateba, oba tila yaki ngambo kuna ndeba kendaki. Vemba izali marwa, kona komono likamboyo bante kuna biso basali, lokula bana mike, lokula nde likamanguwe nzoko suwa bangote, doki lokola komono ke banguna wana bazali ndeba na mboka ifuta kono senga bango ndakis to kono senga bango ndingisa na biso pona kotambola ngai sali nga pasi na motema lokuta mabe ngone sali ko sakra na bana mboka to so sili sam pema na biso mikolo nyoso Mbula, ba dato telema papa na biso, president Morengwa nda telemisa biso ba mama moseka nimbaya oyo. Ba mbula jomi na mbuka. Tope makate ka uluba mikolo nyoso, kote nisa mandeko na biso mikolo nyoso. Mpoto benga na batu wana. Eza pasi na motema, bo shanje mandeko na ngayi. Bo shanje, so kika lokolo wana boku kina na yango. Rwande okipa kufanda kakawa. Mako domine miso. Kasi, toze na ona barita yote. Bana mboka, guvenema wana etali biso te. Guvener wana etali biso te.
décision aujourd'hui lobby les 30 ba mata ba kita na balabala bobima ma belle wana ezali ya biso ezali ya Christi Chilombote ezali ya o ba kobenga mo o to kobenga okipa ipoliti kanambe Polo Kagame o ba kobenga Museveni o ba kobenga Rubewa Vitala Kamerhe ezali ya bango te ezali ya biso tozali na droit ya kosenga bango ndingisa te po mboka ezali okipa ba okipe mboka na biso tokoki kosenga ndingisa te mpona kobima libanda po tobengana na bango lobi bobima ezali nde bino peuple nde bokomona pasi bino bokomona pasi boni bomilongola bomikangolama bomikangolama bandeko na ngai bomikangolama boyoka te tolobaka ntango nyonso soki tokobanda koyoka kaka somwa bike tokokufa e tika tosenga kama pacifique bakozongisela biso mpo bato bakufa te wana bokoti parce que tango somwa pacifique yango bolingaki bosala yango bandeko na bino mpe bakufi bake ofele lokoyo bakendaki na 2006 ya ofele 2011 ya ofele oleke tosi tokenda baoyo bakokufa mpo nzambe nde moto ayebaka baoyo bakokufa ata famili na ye akoza na mawa nke mwana na ngai akufi ndeko na ngai akufi mobali na ngai akufi mwasi na ngai akufi me akozonga nsima bike mwana na ngai mwasi na ngai ndeko na ngai mobali na ngai akufi mpona mboka abundelaki mboka ke bakufa bakenda ya ofele tokangoli mboka te mboka nyonso oyo baokipaka yango kokangola yango makila etangaka jamai ke bokangola mboka sa makila etanga makila ekotanga mpo tokangola mboka wana alo lobi bilenge mibali oyo batelemi bana mike oyo batelemi baye koyeba bolingo ya mboka bayebi kelelo sobiso ozangi mabele biso na bana na biso tokozanga mabele tokokenda wapi tozeka na mabele moko oyo tozi na yango mibale misato te kaka moko oyo botelema lobi bomata bokita botelema boyoka guvernema wana bokoki kotia yango elikia te bokotia yango te parce que soki boza kotia bondimi yango borespecte mobeko na bango seke bondimi guvernema wana seke bondimi pouvoir wana oyo ya occupation donc lobi loka bosopesaki na bino date ya kobima bobima kobima mpe ezali te kaka lobi bobima kaka lobi bosala kaka lobi bozwa na bandako wana soki bosali bongo ke tobima kaka lobi le 30 tobimi babomi biso basali lokola bakosala tozonga na ndako tokendaa kovanda tozela lisusu basalia mosusu mpo tobima boyebaka trene chance na biso ya kobenga na barwande yango oyo baokipa boyokela moto moko te communauté nationale bayebi miti nationale bayebi européen bayebi bayebi yango nde batielaki biso okipa wana bango nde batieli biso okipation wana na mboka na biso bayebi yango botelema lobi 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 yo mwana mboka oyebi kozali kote ya kaka kote na yo oyebi meka kolongo esika ozali kenda esika ekomeli olala esika na kobima libanda lobi mpo tosilisa na bato wana kobima oyo bokobima lobi moto akosa bino te ke bozonga na bandako lobi toyoka lisusu kimia eloko moko te boyeba soki bozongi na ndako bovandi esili bokotine mikolo nyonso mikolo nyonso lokola nzambe apimi bozala lisusu na somo te boyoka te ata ndeko akwei na makolo na yo pumbwa kenda
poto sida na bato wana. Tala mwana mobalo felisi chino mboya za ko sala. Oye mi peye mwako eko zonge la ye, oya uti kobo misa. Ba soda ya ba Rwande. Oya senga ki bangwa bi kebaya. Ba ya ko sali sa ye po. Ba kanga. Ba boma nani ya ko tumba. Mai mai. Ba de konangaye. Et salami, oh, et salami, toyo kakata, babi, ba Rwande, ba koufi. Ya, ba koufi, penya, ba officier, na ba officier. Ba momi bango penza, na katia mboka, na biso, ba mai, ma, ba momi bango, oh, ba yaki nyoso, ba koufi. Ezali ko presete, oh, ba zokite, ko koufa. Mi bembe zongi na mboka, na ba woku, na mituka, na mituka, mituka, na mituka. Ndenge bande kula binu ya mai mai baza kosala. Ese kibo koso anda kisala bangote. Tala banda ba telema na mboka wana. Soki bango baza la kipebe loko la bino. Boki na wako fuka mana makolo. Na ba okipa. Bo senga bango ndingisa. Ava bo benga la bango. Boki na senga bango ndingise pa na bango. De ma mai mai wana bako bunta. Bazo kuka bangote. Pourquoi bako kuka bangote? Parce que ba telemi na motema moko abike to benga na bangu na wana to benga na ba okipo basa na mboka na biso to telema lobi yo mwana mboka ezali nango bitumba tamba kina ka bitumba bakina kama boko pamba te meme ta to kubiso to zako kula sona kina kubunda na kina maboko na zao kina maboko pamba tena singi ata nje tena nga ata zelo na nga na kubwa kaya yango na miso kweza liye tumba e ta to yoko kola na kubitumba sona zwe na ko kina na kubunda na moni nga na nga na zaya kibongo sona wako nubaina kubunda na sara ipe ya mabe na tuti pilipili na matungulu nga na zaya kibongo bandina na nga ba yebinga pole tumba oye na kamati yango na pakali yango na miso tango kokwe ndi na nikio malamu malamu po ezali kombo nini etumba ezali kosakana te ezali koswana te mitumba oyo miso tozali nango ezali bitumba guerre na banani na baokipa na banani na ba Felisi Chilombo. Alo bino mokobi mama bako pamba. Bango kuna bako le bino na minduki. Bango bako yela bino kuna na bagazi. Bango kuna bako le bino na maya moto. Bongo bino bomi miyaka bango mabako pamba. Bobi ma. Na eloko mnyo soye sengeli e bomaka. Bima na mupanga na yo. Bima na epasoli na yo. Eloko nyoso silo, eloko nyoso molangi, pasola molangi, yeba pe ko simba yango, potango tozwa ko lobabo, yeba pe ko simba paske yon moto bimi na yango pe, bako kiko boto loyo yango pe yango bumiyo. Mabanga bo tina bakate basako sinabino bo tia wakate pona ba polisye. So ki mozali groupe bele boyo, tango basoda ba polisye bako yako atake bino bo mwake li bango pe nyebele, baza bato. Bawo balati bakago na bango wana ko soko se na ngopene pene botolo yebo mono bilongi na bango ba Rwande ba Burundi bilongi na biso te bande ko na biso nde batika ka bango bilongi polele po bala ksemo kilimo bibabike ba policier ba congolais ba soda ya ba congolais me bo ya ba Rwande ya ngona batipa ka bango bilongi botelema globi toyoka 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 makambo ya ko change ezali te tote le malobi ezali nde bino peuple ba hoy ba ko guide bino bazana pasi te lokola bino boza ko nyoko ma bino nde boza ko mwana pasi ezali te pe kabike foka kabozala na bango bino bobi mapopo mikango la mabino moko. Souffrance bozali komono. Tose sana na bango. Ponga na zako kamwa.
ennemi na yo yo ki na ko bonde la ye ennemi na yo ki na ko fuka ma yebi no yebi biso ko tutam so te vango wana ba yebi malam malam ke i politika na bazali toujours aza o konza mboka na azali rwande tuchi ba yebi malam Felisi Chilombo ba nomé ye ko nomé azali na pouvoir tena maboko te ba yebi malamu gouverneur wana azali ba nomé ye pa na politika nambe ya bango ba okipa koma bino boki ne pa na bango boki na kosenga ndingi sabi ki bopesa biso nzela to tambola e bon so ki ba ndimela ki pe bino ba pesi bino itinere o bino bokoleka ba ke ko sabi na ambiskade kuna ba ke ko boma bino kuna eske zalaka tolo ngwana son wana ba ndikuna ngai nga na yoki yango no epesi nga soni soni ole lata bango elati biso ba oyo tolobaka lingala bango batalo poto molai molai bongo soki baza na bomoto tenga na yebi te ezali soni bikolo mosusu baza koseka biso ezali soni bikolo mosusu baza komona biso babolole botelema ata kolokola ye gouverneur oyo ba nomé ye ya ba okipa oyo asilisa ko boma ba ndeko na biso na nungi kuna soki nungi soki na yumbi asboma kuna ye wana ba ye ko nomé lisusu po asasa bino na kati ya kati ya Kinshasa pe bo respecte yango po ye alobi ke manefe nini bokosala yango te po ezali mokofoto po ba respecte nini bakongo na biso nde bakosepela po date oyo bango batangisaki makila po balonga balongi oyo balongaki mpona independance bango nde bakosepela bike na date kaka wana bana na biso mpe batelemi po babotola mboka na bango po batangisa mpe makila na date mpe biso bakoko na bango batata na bango totangisaka yo yo koya konoba koya kopesa toyebi ata yo te soko wuta wapi soko zali kaka pe ndeko na biso toyebi te bozwa mayele boya ko babibo respecte mobutu asala 32 ans botangela biso mbula ta moko oyo mobutu alekisaka defile ya le 30 juin jamais mais milo Boulo kuna bo sala ki yango te. Est-ce que bo respecte? Bo respecte yango te pou bo zali ba okipa. Etali minote. Oye, mi politika nabe a sala ki di boso pa na kolakisa mokini mobimba. Kolakisa mokini mobimba bi ki a zali mwana mboka tala ndenge a sali defile. Men defile yango to mwana kandenge zalaka e zali a tandenge tanga mobute zalaka te. Defile zaka ko pesa ba sodana biso ba minduki e zana na masasi na kati te. Ake ko lokoto ba soda ya peyi mosusu nde basaki koleka defile bobosani yango defile nini oyo politika nambe asala na mboka na biso oyo ye alobaki tata na ye bakundie basali mozole kuna bomoni mbula misato mine akendaka lisusu na nini ya mokolo memoire na ye mokolo oyo akufaki bakendako akenda kuna akendaka lisusu paske azali tata na ye te paske mpe lisusu njoto ya muzee ezalaka wana te ndenge ya oyo Tshisekedi wa Mulumba totelema bana mboka lobi benga toze na ba WhatsApp awa bo soki ka obengi na yo oyo batiela biso nzambe alinga biso boyebi ke soki ebikambo oyo ekomaka ntango tozalaka na batelefone te toza na babiloko oyo ebimi mingimingi te baraptope baskape baradio banini oyo kobima na kasi ndamboka eseke ndakala po bandeko na biso tolingaki toyeba nyonso oleka na mboka na biso te me nzambe alingi biso tala likambo oyo ekweli biso tozali na nini ekwekpa tozoyebi yango tozotemisa bandeko na biso butu mobimbo mama na ngai zwa benga koma tinda ata ba audio na bandeko tinda ata yango bateksti tinda yango lobi fo kotema tozali ebele na poto awa ebele soki moko na moko abengi famili na ye
moko na moko abengi famille na ye tozenga bakala poto te na diaspora hein soki moko na moko abengi famille na ye ke bola la te bo vanta te bo bima pona soulèvement populaire de lobi bo bima mpe bozonga na nda kote soki kozonga ba ba le mpaki bo ba changer ba msusu lobi bo kozwa ba mai bo kozwa mwa mukate poto sila na bato wana soki to sali te bande konangai tala ndenge felisi chilo mbwa te azote kambo kaza ko mutsa bande konaye est-ce que bon moni normal bota ali kambo ya uti ko baso na tv5 so na tv5 ni batuni ndenga zako azako mikumi sana na Polo Kagame est-ce que bozali ko mono normal hein felisi chilo mbwa na munoko naye achaka kaka kombo ya politika nambe ya Polo Kagame ya Museveni parce que balati siye alo bakabongo pomo kili mobimba ye mona bike biso tozali problème na Polo Kagame te tozali na Polo na problème na Museveni te tozali na problème na Felix Tshilombo nani i politika nambe te politika nambe azali kongore eke Museveni na Polo Kagame ba kote la biso te, biso mwa konde to bo mwana kayango ya zoku na kosenga e dekuna, po ba e deye, po mbulo e zo sila, ba dekona biso ya mai mai bazako bo mabato, ba ba sili sa. Bota la likambo yo mwana mobali yo, Felisi Tshilombo bazako sala. So ki bo mwoni moto ya tata na mawa ya tata na ye, ta sambu si tata na ye. Ata ko tata yo na yo bolo bisana kana yete bozwana li kama munene we papa na ya aboya yo amono ata na miso te me mukola ko soki akufi mwana na ko sambu sa papa na ni wa tata na yete jamais akoza kuna kangami kaka kolela na susi mosusu pena na kuta okanga motema bi na kenda soki bakobomanga na batata mwasi na nga soki na ndeko na nga babo mwana kenda me mosusu aya kapeta ba komono ye bakosala ile ko mokote po ba bi ke tata na ya kufi yango aye tata kozonga na pe na ndako libela yango wana ba limbi si pe ye me bombo na moto na mama na ye na bandeko na ye moto ya komisa bango bongo atiki kombo babenga kaye Felix Antoine Tshilombo azu kombo ya tata wana oya batisa ye yangote alati pona lokumu ya tata na alati bango ba komba tisekedi papa na biso valate mobaki aloba ya zena ni na bango nyoso na dossier na bango nyoso mwana ta moko alata kombo ya tisekedi te me tala bango nyoso ba komi na kombo ya tisekedi pona nini lokumu ya tata wano ya yebani balati me ba respecter en côté tande ba sambwisi na mwasi na ye ba koti comprend na bana na ye po bazwa bata ko bazwa musolo ba dendwa batina makanisi na bango lokola i politika nambe okipa oyo aye ko ngonja mboka na biso komi miliardaire na bandeko na na mboka na biso bango pe balobi be biso to koma bongo bandeko na ngana ko yisa bino lelo soki famille wana bakila na bango pe ezali ya mboka na biso soki penda bazena makila bakoko na bango bakoko na bakoko na bango bazali 100% bakong bazairwa bakozwa mpana. Parce que ce qui est politique n'a pas à courir ici. Pour Azali de Konabisote, Azali Makila n'a pas sauté. Bon, mais tout le monde a ici Kouana. Azali occupa. Ni Koko, ni Tata, ni Mama, ni Litanga. A Botan Pinamboka n'a pas sauté. Azali Motoyamboka Moussousou. Bakoko n'a pas de bakope, bakope sa yé makasi. Mpoa abundela bango abongisa mboka na bango nde omoni politika nambe azali alo Felisi Tshilombo soki penza ya solo penza bike ye makila ya lati yango na njoto na ye zali makila ya babelo wana ya boka wana Zaire po mama na eto soye biye moka temwanyaka botala ko temwanyaka zine po piso to bosanaka
Félix, tu n'as pas le bas, il était ma mère qui m'a comme maman naïe, moi, les kakambanga le bas, canine. Abi, oui, maman naïe, ba koko naïe, ba outa, na Angola. C'est que ce qui a le biba koko naïe, ba outa, na Angola. C'est que maman naïe, azali angolaise, tata naïe, pe azali angolaise, ba yako ya. Na yemite na kopesa kaka ndaki sa muke. Eske, soki penza mwana mboka ya solo, batia kene siko bati, Felisi Chilombo. Ako sala pe, ako ndima pe, kena mwana mboka nangana teka mboka nangaye, mwama kilana ya bakoko, eko ningana ta mwa mukete. Bambambuza mabe bakufupo na mimi. Muze mvuto ya mema bango, tozwa bantakisa ka. Soko tozwa bantakisa, toko koma na isika. Muze mvuto ba mema ye, asinya ba kontrawa na nyoso. E sentima ke nazako kenda. Atite abike, oyo nga naza kosala, oyo ezali likambo monene na teki mboka nanga, na teki mabele nanga, na teki bakoko nanga, na teki bana nanga, na teki bandeko nanga. Asinya, bamemi ye. Po ba rwandete bamema ye. Bamemi ye, moyoka. Metango atiti na mabele ya bakoko na ye. Bakoko na bakoko na bakoko na ye. Bakoko na ye, nyeti mabele ya bakoko na ye. Bogani de babalola kie. Bakoti penzana, bakoti balolie, balamoko balongolie, mbindo wana bike, oye li kamonine zako sala. Me kameme ata tango fungoli pe, makanisi ya bomoto ezongi, ke... Pona nini na sali li kamboyo. Me ezalaki deja se total paske asa sinya ki ba makambo nyoso. Me asali makasi nyoso. Abi ayebaki. Muze ayebaki li kamboyo ya mi proklama ki prezida. Ayebaki akokufa. Me asali bongo apike. Malamu na mi proklame na kangola. Mboka nangai. Kena tika ngoi kenda boyo, omwe kena kufa na mi proklame. Muze mvute longwa na Kisangani, guna Lumumbashi, na mabele ya bakoko na ye. Ayeko mi proklame prezida. Paske mabele wane zali ya ye, tangwa ti makolo wana, anyeti mabele ya bakoko na ye, mabaloli ye. Rabili kamuni yoko sabo moto ezonki. Me ayeba ki. Ke oyongayi nako sala malamu na mikisa. Ayeko mi pokame prezida. Me ayeba ki akokufa. Ata mbula mi bale misato mine. Ya ayeba ki akokufa bako bomaye. Bayeko bomaye. Ba yoko jwa mwana na bango moko. Rwande tuchi. Ipolitika na ba yoko tia ye. Tala. Soki penza ya zala ki mwana. Ya makilo ya mboka wana. Mabele wana. Ipolitika na mbe. Azala mwana ya mabele na bakoko wana. Bakoko na batika ye mbula na mbula bakote la ete abike boni onijiko sisa bandeko na opo na kita ya kopesa ba ekolo mosusu bango badendwa. Bandeko na nga lingaki abaluka. Alingaki abaluka. Bambuza mabe. Bangwana baboma bango. Mamadu ndala. Bungwani mamadu ndala ndeba lubaka. Aza 50-50, même aze 50-50, aza na makila ya bakoko, ya mboka wana zai. Mwani mwana anandenge aza kiko kenda. Metango ba mwani abike, oyo soki to titi ye, toko ya,
ko perdre etumboyo omande ba bomaki e. Alors yango na pesi ndakisa na bandeko na ngai soki Félix Tshilombo tata na ye na mama na ye to Tshilombo azali 100% mwana mboka lokuta mabe lokuta mabe akokufa soki azali mwana mboka ta satima ya mbongo oyo aza kosinye sinye tozali bato na mokili moto moko te azalaka 100% mais sosalika mopo oyo ekokanisa bipo anini asalaki bo deja ososalaki mais boyeba bobomba date oyo ngai nayebisi bino lelo Félix Tshilombo azeyawa biso te Félix Tshilombo azali oyo ya biso te mpona modele oyo toza komona ni akumisa bandeko na ye ni atiaka nkombo ya bandeko na ye nkombo na munoko na ye ekomi kaka Paul Kagame Museveni Hippolyte Kanani kokumisa bango taya lulenge wana bongo bino atako bolobi satima atako bolobi ke biso tozwi pouvoir bato ya IDPS ya limete me bino kanisi lelo soki mboka wana ndenge Félix Tshilombo aza kokenda koteka yango ndenge ateki yango ndenge aza kokenda koyoka na basoda bakota na mboka na biso mpo basilisa biso lisasa ekobeta ekopona bino bato ya IDPS mpo ezwa bino te mais bon, ma Félix Tshilombo ateki biso nyonso na bino soki bokoyeba te bino bano ya IDPS bolobi te Félix Tshilombo ateki na bino na biso nyonso moto oyo azali mbuma mabe esengeli kolongola ye esengeli kolongola ye aza kotambola partout bisina sinya kosinya yango mpe akomi kosenga bapesa ye basoda mais basoda aza kosenga basoda wana kaka moto oyo oyo akonji mboka na yo oyo aokipe mboka na yo yo kende susu epa na yo oke kosenga pesanga basoda mpo babenganela ngai na ndeko na ngai oyo aza kotianga azotia panzi likolo adekotala soki totali na oyo ya Félix Tshilombo na bandeko na biso bake kosenga ndikisa bi bapesa bango ndikisa mpo batambola oyo likambo nini oyo soni nini oyo soni tolongolaka soni wana bandeko na biso molinga mabele na bino molinga mabele na bino mpo na baeterete soki mpe boyokanaki na bato wana bokoki kobaluka ndenge papa na bino mose abalukaki soki Moïse Katumbi soki apesaki bino nini soki nini Moïse Katumbi akomi koleka bino botala kosinye basinye mokanda oyo basinye soki basinye mokanda so bozali bato misato mine na mokanda moto oyo asinyaka likolo elakisi abike ye nde moto azali aza kogide bango ye nde aza mokonti na bango soki totali mokanda oyo bakomi yango ya lamuka moto ya liboso ya sinye ezali Moïse Katumbi ezali soni bandeko na ngai botikaka kokosa bandeko na bino bandeko na bino balingi bino tala ndenge bazalaka nsima na bino talaka balembaka te ntango nyonso bokobelela boya koyamba biso ntango nyonso bokobenga bango boya koyoka biso makambo tokolobela bino bayaka pourkui bozali na verite bosembo na bana lingala pourkui bozali bosembo na bandeko na bino te
pourquoi bolingi bande konami noté pourquoi bokoza komi kisabango te pona nini ezali pasi bande konanga ezambawa soki kaka lokolo e bande konabi so bazali na yango lokuta ata to sali soulèvement populaire yango ata to bengani na banguna wana lokuta ekosi la te bofungo la miso ezali pasi bande konabi so bazali na biso na bosembo te bazali na biso na bosembo te vérité ezali te eta ke bango bakoyela biso vérité liboso te eta ke bakoyela biso na bosembo liboso te biso tokozalaka kokufa misère na misère passe na passe parce que bango na bango na ba okipa bayebani bango na bango na ba okipa bayebani ndenge lokola bayebani mwaye babangana ezali te même Félix Tshilombo baza kosala ayebi ayebi bande kona biso batikani libanda pasi na motema alo bana mboka ezali nde bino ezali te bo bakogide bino ezali bino bomikangolama ezali bino bomikangolama soki bomikangoli te bato wana bakokangolaka bino jamais tala ndenge bino bokosenga ntina oyo bango bazokenda ntina boyo peuple alobi tolingi boyo bango abite kuna te biso tolingi tokenda boyo bolanda biso ka kote biso tozokenda botala esika tokomi yango na kosenga na bino lobi mwana mboka nyonso province nyonso libanda tokobanga te po ezali mabele na biso tokobanga te ezali mboka na biso tokobanga te ezali kita na biso bango bakobanga mpo balia na bango bango bakobanga mpo bakontra na bango basala na bango bakoyokana bayokana na bango eza lokola boyo tokobenga basango ya seko omoni nde bakomi lokola bwato bwato mai ndenge ekendaka lobi bazali kotia bapeple bana mboka lobi babaluki bakomi kotia baokipa parce que bayebi ndenge bazali na bango pati oyo balia na bato wana bayoka basala pati na bato wana bandeko nange ezali pasi soki bango bazalaki na pati na bato wana te bato sosilani na bato wana soki bango bazalaki ke batelemi botala na pesa ndakisa mwani tango Jean-Pierre Bemba telemaka kotoko zamba nano lelo wana akendaka azalaka penza bomoto ke nangei kobunda mpona bengana na bato oyo baye kokunza mboka na ngai ke papa na ngai wana aye na banyoka muzamvu te bomoni ndenge azalaka force bazalaka kolonga ye te bazalaki kokoka ye te akomaka kutu kotinda papa na ye mpo abondela ye e azalaka koboya basilisi na papa Jeanne Mbongo na muzamvu te aboyaka me tala lelo oyo botala na ndenge azalaka na lelo bokeseni monene bokeseni monene ezali pasi ngai nalobaka ntango nyonso
elongi ya moto ezali mbeli te po ekokatanga mpo mabele wana ezali ya biso nyonso kasi totosaka bino ndenge ezalaka ndenge wana lokola bino bokoma likolo tozali kotosa bino mpo boza kogide biso mais soki opengwami lokuta mabenga na kotia yo pembeni mpo naliaka na ndako ya moto te nasengaka na ndako ya moto te nayebi ndenge na midebriaka nayebi ndenge nasalisaka famili na ngai naza kobunda bitumba mpona baposte te naza kokunda te natiana moto na ngai tabikendo mpo nayebani mama moseka ayoka nibo yasa yebani bo ntango ka mboka ekokangwa nazalaka kuna te mpo na moto na ngai jamais nazaka na elikya wana ata mokolo ata moko te nabundaka kaka mboka na ngai ekangwama nazonga na mboka na ngai nakoma ndenge nazalaki kotambola ntango ya mobutu ata butu ekuteli ngai na nzela nabiki na kozwanga na makolo na kozwanga na makolo nakoma ti na ndako na ngai yango totelemaka bofungola mitema na bino bandeko na biso bino oyo bokogide biso bofungola botika kokosa bandeko na bino bandeko na bino balingi bino bandeko na bino balingi bino botala me botika kokosa bango etake bino boza kokontinue kokosa okipa kozala kaka wana mpo bango bakoyeba bino bozalaki kokosa eske na mboka oyo balobi bamboka oyo baokipe yango ntango bosangani na moto moko boyo ye abimi alobiki ngai nazali mpe mwana mboka mbala moko bandeko na bino babimi te azalaka ndeko na biso te babeteli bino histoire ya moto wana eske okozala moto wana tina lelo bokangami na Moïse Katumbi tina lelo bokangami na Moïse Katumbi bandeko na bino balobi baboye bozoba oyo ye moko akoya aya koexplike bino efe tokokangola mboka yango ndenge oyo banyoka mpe basili te ndenge mokonzi alobaka banyoka bazali kaka banyoka bazali kaka ata kuna epa na nani mate Fayulu nasa beyeli mbala mibale soki bokoyoka ngai te nasa beyeli bino mbala mibale nyoka asa koti na kati ya nani eside wana asa koti wana nyoka asa koti wana lokola baya na mboka na biso bayebi koloba francais bayebi koloba lingala me bino bokipaka bilongi na bango te bokipaka ton na bango te accent na bango te bokipaka bizali na bango te kaka fo alobeli yo francais o azeka mwana mboka tala ndenge baza kozonga kaka okoto ata olobi bomeme bazali kaka wana basili te botelema batata kivu batata bunya nasikia bulisikia nazali bunasikia sema u munyekwa nujisa nakati yote mama moseka nakati yote bauti kobeta mbusa nyamwisi na Butembo puisque bapopulation bauti kopasola ye chemise kuna continue. Merci mingi papa okoloba yango ntango ye okokoto batoto ya Butembo batoto ya Bunya batoto ya Buta batoto ya Iziro batoto ya Uvira batoto ya Bafasende batoto ya Kivu batoto ya Kindu batoto ya Goma batoto ya Uvira mie bote kula ne kama na zarau tena batoto ya Fizi huyu biko muita ipoliti nani Felisi Chilombo aseme kwa kia kumusundu kukuya kufete kama dependansi kule yenye biko nuua busiku na buchana yeye ule anaenda kulomba basultani anamwambia Polo Kagame bamupatie basultani analomba upresida ya Tanzania basultani anaenda tena Zambi bamupatie basultani bakie kumupikanisha nduki yenu ya kotumba mai mai kule kwa lomba alombe asema bakie kukukia msaidia na baokipa nyebi kwa mungini mungini yetu iko aenda kulomba kule asema bunipatie mimi basultani mambo mai mai bakie kubafukuza bakie kumuua mai mai baba uwe bao afu mie batoto mwenye bumuchakula mate Fayulu madidi
mutatoka bwente kumusikia munya liba ba vote yenu, mutatoka bwente kumuyamba yeye mumupikie mukono yeye leo kwa tunasikia sini kwa kia kugunya batoto ya bunya batoto ba fasende batoto ya buta ya butembo batoto ya beni Kanye mko ngambo na ngambo ile. Batota i zero. Akakuya kule mumpike majue. Iko mulozi. Felisi Chinombo anataka anaushisa mungini. I politika nambe ilikuwa kakidoko mambo huko iko ukipa. Iko Rwanda tuchi akukua kuonesha mubaya yake alikuwa kufichika fichika hivi Felisi Chilombo banasema iko mtoto ya Kongo anakuwa kuonesha pia one namuna iko avumisha huyu mtu munyana anamaliza kumuua kila siku Polo Kagame kwa mchinja busiku na buchana na bantu yangu Yumba na yumba, yumba na yumba, parse na parse, munakufia batoto, munakufia mama, munakufia baba, munakufia nduku, munakufia sangazi, munakufia teta. Polo Kagame. Me uone mtoto mwanaume huyo, ipo Felisi Chilombo, na mune kwa mvumisha ule baba ule. Asema ye kabisa na siye kumusuli, kwa kutumika na efazi moya, amika una problemi kwa mtu musuli. Nye mumutike. Mumupike mikono bantu kyangu, mumupike majue, mumuolole, niyo mumuchakula yeye, mtu mumuchakula ilikuwa matefa yulu. Matefa yulu njyo niyo mumuchakula, niyo mumuchakula Felisi Chilombo. Bushimame, bushimame anataka kumuua nduki yetu ya kutumba mai mai. Iko aenda kukamata basultani unaona bale basultani bana baua bale baofisie bale inyaba ailomba kwa Polo Kagame sina unipatie me basultani ya ngufu baingie poli baenda kumuua nani ya kutumba mai mai bao bale njoo ba mai mai bana baua kama ba kubaua sengine banaingia kupoli banaenda kuua mandiki yetu Felisi Chilombo yuko ya kwetu banduki yangu. Yuko mtu kwa faa kazi ya ba Rwanda ya ba ukipa. Yuko pale tu mambo ba mpatie falanga. Na familia yake na mama yake. Banunue ba yumba yako. Banunue ba yumba yabo. Babake na mali ebele. Na muna ipolitika na mbiko na ena janete na zoe. Buba changanize fazi moya. Nani Felisi Chilombo iko ipolitika nami. Atafanya kitu moya banduki yangu inye kwa tembea tembea kwa ngaika ngaika ile tunjo kazi yake ile. Atafanya kitu. Munaona na muna bwana mkataza sema afanye defile. Mambu ipolitika nami asema basultani yangu abata tembea abata afanya defile. Meme batu yango ya PPRD abata fanya defile. Njo yao ile banadanganya kusema mwaka ye mwaya kufanya defile ayiko tutaenda kufanya kuti mpaka na 2020. Nye mutamuacha ole mtoto manama ikale tu ti ku 2020. Ipolitika nani Felisi Chilombo. Mushimame kesho siku ya Mungu. 13 mwezi ya 6. Tushimana pana kurudia kuyumba. Uko na kisu yako, uko na mpanga yako, uko na pasule yako, uko na kitu yote ya mubaya nyina uwaka. Tutoke, haiko kutoka kuimba, haiko kutoka kucheza, iko tu kwa fanya kufukuza bageni. Kama uko kufukuza mgeni kuyumba yako, utaenda njoo kuimba, utaenda njoo kucheza. Utatafuta kitu nye utaweza umfukuze tu uko muua. Inye tutafanya kesho, iko njo vile. Wona yu afazi nye
ata ku mpango wako na ya sima Rwanda kwa lipia ku mpango yako Burundi kwa lipia ku mpango yako mbele ya kutoka ku barabara bumwajisikani kwa na bale biko kule ku bageni bale biko ku mpango yenu tumwajisikani na bao tukatoka kesho tuendelee aliko turudie kuyumba tuendelee timpaka ba Rwanda ipolitika nambe Felisi Chinombo tunasikia sema bana babamba mimi napenda baba bambe haiko asema bafukuze baba babambe ipolitika nambe iko mtu tumubambe kumungini yetu tumulize lukwaye utuambie baba yako na mama yako wao lisema huko huko Kongore utupikie kwa histoire ya familia ya baba yako na bateta yako. Shi tunapenda kumbamba njoo kumngini yetu. Shi atupenda sana bazungu njoo bambambe ye. Kama baka mbamba, ataenda kule kusepe ye, atakuwa ke bien, atakula yake bien, ataikala mzuri, ataona mateso. Tunampenda tubabambe kumngini yetu na bajenete, na bazowe, na baruberwa, na bavitara kamerela. Batoto ya Kisangani. Tuliongea na nyie na batoto ya gom ya gom baje tunasumbiaka na bao batoto ya Kisangani mtengenee na mna tulisema unaona sisi tuliona mateso Kisangani sie tu njoo tunapataka sina bato ya Kivu Bukavu Kindu Manyema na Kisangani kufa na kufa depuis indépendance sisi tu tunaona ka tu mateso sisi njoo tunabatu watu wakasi kusimama batoto ya Mangoba batoto ya Chopo, batoto ya Makiso, batoto ya Lubunga, batoto ya Kabondo, batoto ya Ngambo ya Chopo, batoto ya Mingazi, batoto ya Matete, bushimame kesho tumali, sina batu bale, haiko itaisha tu kesho, itatukamata sima siku, kama tunaendelea sengi ata posho mzima itaisha, ikiturudia kunyumba tena, tuone tena mateso bakuwe tena kutuua sie, Felisi Chinombo yeye ule kuenda kuhangaika kuenda kubembeleza bakubwa ya mungini bale baba mpatie basultani mambo bakie tena kutuua si. Kutembea yeye kwa tembea kwenda njoo kulomba basultani. Baba mpatie basultani mambo bakio bapikanisha ba maimai baba aiko tu banyebi kwa nupikanisha nyie sultani bukaona sultani bumupike majue meme banyebi kwa ita ba munisco aiko munisco iko ba banyebi kwa baita ba messenier banakamata jina ya ba munisco banabavalisha uone namna biko wasaidia ba Rwanda bonche bana babebaka bale ba sultani na ba vyo yabo bakukio kwa kuwashikisha kumgini yetu. Bao njiba wafatiaka banguwe ya sultani ya bakongoleba na bavalisha bao. Aafu kaba kaba uwa njiku batu njio mbele, banatoka mbele o, batu banakufa hivi, batu banafanya hivi. Bao njiba naonesaka njia, bao njiba natokoka mbele, banamewa sima njia ile kwa bobu sipite njia ile, bupite njia ile. Saba tapita njia kule ambisikade inafanya, banauwa mantuki yetu. Bamunisiko ifo tufukuze bao kumugini yetu. Bana kisasa, eza la soda. Eza la polisye, baoye bazeba na mboka te. Na ba munisiko nyoso wana, bazalibi nemi na biso. Munisiko ayaki kokenge la biso te. Munisiko ayaki kokenge la ba ukipa. Munisiko ayaki kokenge la kita na biso oye ba ukipa bako iba yango. Ba miti nasonal, komite nasonal. Baka matakombo ba munisiko balbambila bango. Bazeba mesene oye bako bo mabiso butu na boi. Soki bo moni ba munisiko bo bamba bango. Bako sabine te abie ba mona batini abie ba munisiko abie ba ende ko bate la bison te. Bazali ba okipa ba munisiko. Yon mapinga ya mwana mboka. Oya zali sapusa mwana mboka. Soko zara kanaka. Butu ya lelo oyo. Bima na ka. Mbele na ope sabino. Soda nyoso. Oya zaina ka na province nyoso ya Congo ya Zaire polisi nyoso ya kanina kati ya ka oya yokimbela oyo oya zina ndeko ya soda oya zina tata soda oya zina noko soda oya zina kamaradi soda mbelo soyo kiango tombo la telefone benga
Diedisa ye aponyoko, abi manaka. Bako sala bango, musala nakati ya ka. Babima nakati ya ka. Bake ndepona bande kwa taba kamaradi. Mpo bako zala sima, boza la sima ya bana mpoka. Boza la sima ya bana nabino, bandeko nabino, poto sila na bato oyu. Pasyo zena mpoka nabiso etali kaka pepre te civilite. Mapinga bino kutundeba uzako nyoko mayakole kata ndenge ba komisi bino. Polisye bo kanisa tango uzalaka na tango wa Mobutu. Valero uzalaka na yango. Soda kanisa tango uzalaka tango wa Mobutu. Valero uzalaka na yango. Melelo tala ndenge okipa ndenge akiti sibino. Tala ndenge okipa asambwi sibino. Bokomi bisenga senga. Bokomi kokinda kosalaka na bandako. Okomi santinye ya ndako ya mwasi ya dezer biro ya kolonele. Osu kula kayeba saani. Pozo akaka mili frapo baki ndakulia. Dezer biro ya kolonele to ya jenerali. Akomi kotele mela yoko gangela yoko beta yombata na misu ya bato. Natanga Mobutu ezalaka. Na Mobutu kaka ndengwa naso ki mubali na ye kolonele ni bako pako la ye pete. Ezalaka. Gongana bino. Ya koti ya maboko, sima ya bandeko na bino, poto bengana na ba kuya babilulu, ba okipa. E poto bengana na bango, soki to rate, oye elakisi mokili mobimba, ndengi bino bana mboka bobimi, ndeko na bino Jean-Pierre Bemba ye, bobimi, noko la mpincho. Eh? President Eli Mate Fayulu azongi, bobimi, noko la mpincho. Mais ce qui va le vite rater, boye ben kozala na biso passi. Potolonga. Tango nyoso mama mosika lubaka. Mafuta ya tababali ya katango zali na moto. Boyo kimbela na beleli, bande konanga bobele la bande konabiso ba mapinga. Babi mana baka. Babi mana baka. Po ba ningi ba sara bango yoma na kati ya ka kokanga bango ba kokanga bango na kati ya ka babi ma polisiye ya zena ka soda ya zena ka tango yango ya kobima bozala na basite pe bozala sima ba de kuna bino poto benga na batwana tokoyoka te bana mboka jamais soki bondimi ke ngobila soki ngobila alobite machane kozalate bino pe bovandi ba domine biso donc elingi kolakisa ke bondimi gouvernement wana ya ipolit ya Félix Tshilombo parce que ngobila wana azali moto ya gouvernement ya Félix Tshilombo na ipolit kanambi soki bondimi yango ke bovanda bozi la date mosusu bandimi la bino ndenge bosala boye bato kolonga lisusu te bandeko na ngai ekozala biso pasi konga na bino ya kotele malobi oye koya ezia bolo bandeko Mobutu azalaka koloba oye koya eya natiaka mayele na ngai na ba mapinga na ngai boyo kaka ndenge azali koloba mino pe boloba oye koya eya pour les animaux bien abîmés, lobby boss sopana, taba bimisi ba policier, ba bimisi ba soldat, ba tonisi ba kona ba kana banin, boyebi na ngonga woyo, bola la banda kuna binote, boyebi bino batoya makasi yo boko mundira bo bimisa bilongi na bino makasi, bola la banda kuna binote, bo bima bo kenda bozena bande ko bozena makaboko na kolala bisika mosusu, ko biso na bango to silana, na sengi na bino pardon, lobby boyo ka moto te. Bobima lobi poto siri sana na bato wana kobima lobi pe to bandi yango to kontinye libela vraiment oyo ngana alingaki koloba na bino bana mboka ezali pasi mingi totelema lobi mama Tata, mama ya Zando.
ba mama bobima ba tata bobima bilenge basi bobima tolo balo bakaka te ekendaka na mai kaka bele boy lobi to vanda kimia to kakuna o babima kite soki bobimi te bandeko na ngai bato wana balongi biso mpe bakosala soki bobike boki na kosenga lisusu bakomi moto makasi bakomi moto makasi mpo bondimeli bango bondimi ya sola bango nde baza kokonza biso bondimi ya sola ke Felisi Chilombo ya sola ganyaki boyebi esika boza kosala bato baza kokamwa moto oyo aza na makanisi lokola mama mosekali baa kokamwa koma moto oyo bino bolobike ya ganyaki te koma bokena makolo na ye bokena kosenga bokena ofukamake biso tolingi totambola na kanisi ezali ke tozali na guvernema te bino bato oyo boyebi ke biso tondimi guvernema wana te bokosengaka bango ndekisa mpo na nini mpo bolobi ke toyebi yango te toyebi yango te soki boti moto kata tia moto kata pourkua kobanga pourkua bozali kobanga bosotiaki moto kata me boti yango deja mpo na nini bozali kobanga tokufaka mikolo nyonso mpo oyo tozobanga bato bakufa te me bakufaka mikolo nyonso kuna na beni kuna baza koboma na botembo kuna baza koboma na beni kuna baza koboma na kisangani kuna baza koboma na bazaeli baza kobauti kosanza bango na bazaeli kaka mikolo bino moko bomoni tozokufa kana kokufa me soki tolike totelema mbala moko tokufa mpe tokangola mboka bakufa na ekosila na yango telema mwana mboka ezali makambo ya kokenda koyemba te banjete makonga machete lipangola epasoli bokangi polisie moko soki bazali bokangi bobeti ye bobwatoli ye bunduki bayaka bazalaka pembeni na bino moni bolingani bamosusu bazalaka nsima bino bo bozali nsima kuna bapesaka bino mokongo bosimbi bango tomona okomba mituka ata mosu mibale ka ya basoda ya bapolisie ata moko ata mibale na kanisi na kati ya motuka bapolisie wana bakomaka ata 50 te me tala bino baoyo bosingaka bango bozalaka ata ba 1000 toti ata meme 500 ese bakoki kolonga bino ngurupa oyo bino bobimaka wana ata bapolisie na basopaka bango bamituka oyo tomonaka kaka mituka mituka balekaka bino na motango te bosimba mabanka soki babandi bino bobambi bango mabanka bobambi bango banjete soki oyebi kosala yango lokwa likonga obwaki yango ekoki mpe kotuba ye soki oyebi alase ndenge tozobeta alase otali kaka na moto na ye mpenza moko na pu akwei kuna soki batelemi na mituka na bango bino bozali ana boza na bomemi basaki na bino nsima milangi wana ezali na kati wana ntango ozosala bino na nsima bosali basinye botalami botalami kotala ndenge batiaka balakisaka bino bobimisi milangi na mbala moko bobeti yango alimeti bopelisi yango bobwakeli bango soki bosali mituka mibale misato wana bokomona bakokoma na somo me lokola bino bosalaka eloko moko te yango wana bomoni bazaka kaka penepene na bino soso babeti kaka kpe bino nyonso bopanzani me soki bino bi bozongisela bango bango mpe bakobanga lobi benda bika kufa na kupona kufa na kukom, ya kupona kokufa kobika makambo ya kobondela ya kolobala kobanga bapolisie te basoda te bozala na mabanga bozala na milangi boti baesasi na kati boti mabele na kati bozali na balimeti to briquet bomoni mutuka wana ya bapolisie moko to mibale boze groupema wana bokweli bango manjango
soki botumbi ata motuka moko na bapolisie moko somo ekokotela bango. Bomwani Felisi Chilombo, bapolisie babetaki bango wana ke kota bango na lopitali. Me bandeko na biso oyo babimaki banani baenseigna wana babimaki bazokoki babukanaki akina kota bango na lopitali te. Bina baminganga ngonga na bino ya kobima lobi pe bobima po bino nde bokosalisa bandeko na bino akwei okumbi bango botie pembeni botali soki azoki pota munene bokangie babande soki akweyaki evanu boanime ye boanime ye bomemi esika bomemaka bato na bino botikaka te polisie amema moto na bino bakenda na ye. Ba policier soki bozali ebele alingi kokuta bobeta bango mabanga bazali bato bobeti bango mabanga tango policier aza kogumba na boyo munduki na bokotisa loboko benda munduki na ye bazalaka ebele te bolinga te bamema bandeko na bino oyo bakokweya bino moko bokumba bomoni tomonaki mokolo wana bapolisie balingaki bakamata ndeko na biso mosusu bakotisa dayokaki bandeko te bakokenda na ye te tokikisai basalaki makasi bakisaki ndeko na bango bazwaki mwaye bakenda na ye te mpo bakokenda bango bakoboma bango mpo mamesa na ndengo na kolimusa bango bozala na bokebi akasi botondi ebele mama moseka toza kolanda tosala yango vraiment napesa nano moninga na ngai apesa pe bakanisi na azali na yango mbote amujambu batota Kisangani batota Kivu batota ya Butembo ya Kindu ya Beni ya Bunya ya Iziro ya Bafasende ya Uvira amujambu na nyie kule tushimame mambo tufuguze bale batu kumutini yetu amujambu batoto ya Katanga amujambu batoto ya Kolezi tusimame mbote na bandeko na ngai ya Equateur botelema lobi totelema ezali kaki sasa te biso nyonso totelema bino kutu bana mboka kuna boyebi ndenge ya kobunda na balasi boyebi bakonga boyebi banjete wana bosali yango lokola likonga bobima na banjete maboko pamba te bobima na bamasheti na bino bamakpangola na bino baemboma na bino po tobengaka nkombo mibale emboma epasoli biso bambuza tobengaka emboma epasoli nde lingala kimbuza emboma bobima na emboma na masheti mopanga ekpangbola bobima na ekpangbola mbeli masheti eloko oyo nyonso ebi ekosala ekoboma moto bima na yango tosila na bozonga na bandako te kolinga te ndeko soki akpei polisi akumba yakenda na ye bolinga yango te bomoni bapolisie bokpela bango manjango botubitubi bango kata na banjete wana baogumana mpo bakumba moto bino botubi bango nsima tutu bamosusu wana bakokima lelo bagumbanaka na mpo bakumba moto bunduki ezalaka akwatisa loboko benda bunduki na ye alingi kosala lakisa ye atoyebi kobeta te lakisa ye yango bango mosusu bakokima mpo bamoni oze na bunduki lobi sauvage mwaye akokima ezali te bana Equateur bana baza ye botelema lobi ti mokolo tokosila na bango makambo te abi okaka lobi nde tobima totika te tokokontine ti soulevement populaire basukaka nango mokolo moko te soki mokolo moko loba bakimi mpenza tokangi politika nambe tokangi Felisi Chilombo polisi akimi chef etat major na bango akimi awana me soki bazali kaka tokokontine ti balongwa na mboka mbula oyo tosilana na bango bana bandundu tosilana bino boze penepena Kinshasa po tolobaki yo bopusana te bato na bato babunda na kote na bango
po bazali partout to bunda bato na bato ba bunda na kote na banko bana bantu ntu bo bima tito kosina na bango bana de kasai to bunda tito sina na bango bana kisasa bo kenda sombololo te kaka njela moko ba komine na komine ba komine na ba komine ba komine na ba komine etumba po ba longa kabiso po tokenda ka molongo moko njela moko mais soki bo panzani ba komine na komine ba kozwa trouble ba komona biki kote ni toko banda kote to ni banda bino bana bandale bo sisana na ba rwande ba tongeni bango banda ko na kote ya nini ya jardin oyo bazaka kolona biloko wana na presque savuvu wana bosila na bango wana bana kokolo bosila na yango bana kokolo bino bokota na kati ya nini ya nini ya la voix di Zaïre wana bokanga yango na bana lingwala bokanga yango donc soki bosali bongo bato na bato na bato na bato na bato ezali tabiki bokati sa po bango batwaka bino ndengo wana bato na bato na kote na bango basila na binza ipene ozo bijo bino kuna bosila na bato kuna donc lobby to sala na bango lobby okuna lobby kino tokoyoka bakangi Felisi Chilombo bakangi oyo bakobenga ipolitika nambe pona ebi bazali te po toyebi bango ntango ezalaka Felisi ipolitika nambe asaki mina ye bosala nyonso mpe na koyebisa bino bana mboka bozonga nsima botala ipolitika nambe boni Felisi Chilombo avant makambo yaki makasi oyo tosolalisaki politika nambe okipa sa silaki makila okipa sa silaki mayi ipolitika nambe azalaki kaka ebembe ya kotelema me moto aye kotelemisa ye ekobikisa ye Felisi Chilombo me botala na ngonga wana akomaki akomaki batama batama akomaki kolala partout boyokaki nde mokonzi ye alali na motuka na ncela ya bazaire alali na site mpo na esika moko toyebi alali na boye azalaki bilala lala akomaki na nini na mandefu dela nakopumbwela bino mwa moke azalaki na nini na mandefu mandefu ya nini ya pembe aumoni na yango banda tobandi makambo ndenge tokomisaki ye mpenza tokangaki ye topusaki ye mpenza na mir azalaki susu kobuge te meme bato batiaki ye bakomaki kobaye ye tomonaki ntango aza kokenda kuna baza kolinga lisusu ye te asenga banzela biloko na yabimisa atinda yango na kibea asala boyo akomaki mpenza na mir na mandefu na mandefu bososoli wana lela monike basili koyokana na Felisi Chilombo Felisi Chilombo andimi nyonso encore bango ne basalaki dili oyo basalaki na Hippolyte na Felisi Chilombo ayebiki aresi yango akati mante akati suki bandeko nanga na komi na esika yango soki ya solo soki ya lokuta te me na bitumbolo kwa toza kobunda mayele oyo bakopesa biso soki ezali ya solo malamu soki mpe ezali ya solo te malamu kobimisa mpo balobaka nini na monoko na mboka na biso soki omoni ndoki belela noki te mongongo na yo ekokima ipolitika nambe azalaka double ipolitika nambe basa fabrika ye double azali mibale toloba na lingala lele bomonoko ye na mandefu wana tato ye wana te botala kaka na miniti oyo na miniti oyo aye kolongola mandefu wana desembre awa
akati kovona ye. Boni boni boni, lobi lobi kaka pu mandefu ya yangwane jembeli. Pu sukebele na moto. Pu kaka ekoti na ye wano ya, ya nini babenga koti ya moto benga kanini. Babenga okombo nini ya waboyo. Ekoti ya mazopo. Mazopo, wala. Ekoti ya mazopo. Bota la katangu wa bimi kuna na ndako wana, azako ya, akomi pene pene, akoma pene pene ba jonaliste, aki longine na se akamati majobo, abakisi. Kaka majobo wana la takango tangu kaka azalaka, na mandefu. Bande kuna ngana fungwa li kaka bino, soki pe zali ya soro, soki zali ya soro te, po mayele tokomi komona yango, batoyo batia felisi politika nambe. Bango mwako bazaraka, double. Na fungoli kaka bino bande konangai. Fe, ipolitika nambe azalaka, double. Oyo naniko luba, na kanisi. Lele ba yoki, baka moi, ndenge nini mama moseka, ayebi abimisi li kamboyo. Basala ye double banda kala. Doke to mono koye wana, boko mono lokola ye, njoka ye te. Oyo nengayi nalo banabino, boke ba bande kunangayi, boke ba, boke ba, boke ba, boke ba, na bitumboto zali kubinda. Mbote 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 ponte na mokonzi president Honoré Mbanda. Munoko na yo nganga. Munoko ya paka. Elumbaka kaka solo kasi lubaka makambo. Ya solo. Nyonso yo loba. Yango tozo vivre yango. Boke senyezali ata mkete. Nyonso yo loba. Yango kaka tozali ko vivre. Ozo mbote mokonzi. Président Honoré Mbanda kuna ozali elongo na bolonga ni nayo mama Mbanda pe na bana pe na bakoko nako ke na kopesa mbote epaya papa na biso jeri papa jeriozo mbote elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa na kotongo etani elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote paya papa na biso Robert aka elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa papa na biso Loaboshi elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa Lokoboto elongo na libota nayo mobimba merci mingi vraiment totonda kina isengo na mkole ya mine yo ya kikokote la biso vraiment nzamba batela yo kuna elongo na bulonga ni nayo nako kina kopesa mbote pa papa na biso ya jevozo mbote elongo na bulonga ni nayo na libota mobimba pe na kina kopesa mbote paya papa na biso ebama elongo na libota na yo mobimba pe na kina kopesa mbote epaya papa na biso Daniel Onemaozo mbote elongo na libota na yo mobimba pe na kina kopesa mbote epaya munga wa tata kumu elongo na libota na yo mobimba pe na kina kopesa mbote epai ya Bruno na Nadine bozo mbote elongo na libota na bino mobimba pe na kina kopesa oya ngande ko munga opeta elongo na bulonga ni naye na baneve na ngana baniesi na ngabo za mbote pena kuna pesa mbote pa Mai Luiza ozo mbote pena kuna pesa mbote pa Bibi pena kuna pesa mbote pena kuna pesa mbote Animo Sekabotundu ozo mbote pena kuna pesa mbote oyanga tata ya bana Gemena ozo mbote longo na libota na yo mobimba pena kuna pesa mbote epa ya papa na biso Polo Kaumbu ozo mbote longo na libota na yo mobimba pena kuna pesa mbote pa papa na biso Leonai Motutu ozo mbote longo na libota na yo mobimba pena kuna pesa mbote pa ya papa na biso Patrick Lukeka ozo mbote elongo na libota na yo mobimba na pesi yo maloba na kotongo etani. Merci mingi mama Moseka kopesa nga mwa maloba donc oyo tomoni eza pasi moto babengi Mbusa Nyamwisi batinda kie na mission na Felix akene ko kalme batu ya secteur Beni Butembo tout ça. Kukenda kenda kilelo na Butembo, akomi kuna population ba sepele na ete, ba kangie na nzoto, ba pasole chemise, rezma ba policie na bango bazalaki ya Rwanda, wana bazalaki wanale. Ba bloke population, ye ete ya Mbusa Nyamwisi. Eloko msuse zari ke Felix, azalaki na Lubumbashi wana.
à Lubumbashi à Kamate Atindi à Futi Mbongo na ba journaliste à France 24 na ba journaliste Radio France Internationale ti bayan à Lubumbashi pour ba interroger ba tout na ba question mais ba question no so bazo ko tout na réponse à malonga ezalité ba tout ni ba bi oza étiquette arbitre naza étiquette té mais naza na posa ya Kabila pour Kabila za na expérience. Et puis, Eza Dona Dona, Yazo Pesanga expérience na Muke Muke, Ngai Nazoko Batelae, Po na Makamono Sambabe Asala, Bakankaete. Yango to Senga Kitoza na la paix, Po to Sala continuité à pouvoir. Donc, Tilombo a lobby Makamono, soit lobby, Soro Landiango, Eza Kaka na YouTube, au Komika Ka France 24 entretien à Félix Tilombo. Na otinde la yango, eza soni eza mawa. Félix Tshilombo bazo ipse ke yo ganya ki eleksyon te. Alobi o, ngana ganya ki eleksyon te, me, pona nini, kamem, kour konstisyonel, bango ba proklama ki ngay. Babi me yo osala ki dil. O, dil to osala ki, siko yo ngam naza prezident. Donc, eza bo soto, eza li mawa oyo nivou to komi. Et puis Félix Tshilombo alingaki kokende lelo samedi na mboko oyo babengi Bunia. Mais bato ya Bunia babandaki kozela ye mpona babamba ye mabanga mpona Bunia eza esika bakongole baza kokufa. Bato baza koboma bakongole kuna na Bunia, kuna na Butembo na Beni eza na complicité ya MONUSCO. Ndenge tolobaki na mission elekaki ndenge mama Moseka uti koloba ke koboma oyo bato wana ba mai mai ba bomi ba Rwanda ba kota ke bele ba bomi ba Rwanda mususu ba yoki somo bango moko ma mi diembiki ba kangi 4 Rwanda ba soko ba mi diembiki ba mi kufi ba se suicider puisque ba yaki bango ba kanisa ki ba yepsa ki bango boko kota pepele me ba mona ki resistance ya ba ndeko na biso ba mai mai lelo yo MONUSCO a tout kolo sala communiquer. Alobi o biso MONUSCO tozo pesa maboko na ba FARDC po na kolanda ba groupe moko boye baza ba groupe moko ya ba bandi ba bomi ba mama ba bomi ba tuna ba village bazo bomwa batu yango biso to kobomba lisusu te tozo kosenga batindela biso ba hélicoptère ba avion po tozo kobundana ba groupe moko boye wana nikolaksa ke MONUSCO alakisi ki asala kapo na ba Rwanda. MONUSCO ya kiwana ezali armée ndenge lobi ya occupation ba kongolo bazako yeba te bazana Tshilombo bango nso bayeba ki MONUSCO ezali armée ya occupation pona ko pérenniser balkanisation ya Congo et puis lelo yo tomoni Tshilombo auti koloba ke no nga na ko giko pekisa Fayulu te ba manifester mais ba dis ba sala diffamation te diffamation niko ba kosi anga makambute to Tshilombo komi na lolendo ya Bosoto et puis ba tonaye ya Tshilombo muto ba bingi Augustin Kabuya lobi lobi biso ba tayi de pese to ko défendre pouvoir na biso to ko simba mandoki o ya ko bima libanda aiba ke biso pe to ko simba mandoki to ba tayi ba na Facebook wa ba lubanyo soto ya IDPS bakomi koloba lobi boko bundana ba policier lobi boko bundana armée lobi boko boko mono boko mono donc yango bazo linga ko bangisa ba congolais et puis kaka na rythme na bango na bolinga ko bangisa ba congolais ba uti ko kanga télévision RTV S1 ya Mozito télévision wana oyo ba Nikoma Yengele baleka oyo bana wana ba maître Nikoma balekaka na bana mususu bazo ko sala ba révolution ba lekaka ba utu ko bloquer télévision on a pas professeur Kalele ya lekaka donc ba lobi on to bloquer ango puisque bango bazo ko inciter population na basala manifestation donc Tshilombo azali wana azana e marionnette moto oyo ayebisi akende kuna po ye moko mate population ezali Kabila donc Tshilombo aza pire que Kabila. Au moins Kabila toyeba ki aza na ye mopaya ayaki po ba yaki na baide na bango ba Rwanda mais oyo ya Tshilombo azo sala eza sombre banda asali 71 voyage na ye banda yaki na pouvoir eloko malonga ezali te dollar eza malamu te
yango bana nyonso bazali déterminé il faut ba bima pour tout ça soulevement populaire wana ezala mokolo moko te soulevement populaire wana lobby ezaka ka jour ya commencement ba bengaka jour ya départ ya soulevement populaire il faut bana nyonso ba préparer ba milangi batia ba sete ba kamata batia ba singa oyo ba ko préparer ngo na ba caisse ezala ebele oyo ba ko bwakela ba polisi wana na surtout moto ba bengi ye général oyo ya muluba wana oyo aza wana kasongo alobi o lobi bo yate mais ye moko tilo mo batunye na television bi non ngala za contre ma manifestation te basala mo ma manifestation mais mo boulo ezala te mais batu na ye nyonso ayi depes ba ona so bazolo ba soko bo mengi ko bima boko mona botala bilongi ya bana na bino avant bo bima donc oyo nyonso ni kolo baki lobby épais sa force ba niko mayenge le bango nyonso tout ba utu kolo baki lobby ba ko bima il faut batunyo so ba bima bala ki sa détermination ba bana yolo bana ngaba bana makala bana bumbo bana selembao bana ngiringir bana ya bandal bana kitambo bana ya mbinza mbinza ozone mbinza pigeon bango nyonso fuba bima ti to bala ki sa bango ke bango bazali wana tilombo il faut abima na mboka na biso et puis ba conduire wana nyonso tout ba ke ko bomba ba famille na bango na Brazza il faut beaucoup banda opération to yebi bandako donc lobby il faut vraiment que Moussale Sarma Moussala tout laksa tilombo dengaza entité alobi ona za na posa Kabila po ya za na experience ngai moni na pandi Moussala sika naza obligé na tout na kayé na kutana ka kutana babi mi yo kutana ka kutana na yema kabine hein oh non makamba na kutana ngani za makambu ya pona l'état moyen lobangwa wazalite donc tilombo aza soba moko po ya ye ko sala buzoba na mboka na biso tango koki tilombo aza pire que ba rwandais po ba rwandais baza ba étranger mais moto ateka ka mboka baloba ka moto ateki mboka hein donc li futa na ye za ka liwa batwana o ba teki mboka soki liwa na bango ye eza kutu tina ya ko yokola bango ba wate yango moni to za la déterminer to bima ta idéologie o ya kuluto no renkwanda il faut bo sa opération to ibi bandako soki to sala opération bo ibi bandako place ba deuxième bureau na bango ba troisième bureau na bango ba bango nyonso to bato baza ko sala o baza ko sala na ba rwandais o ba rwandais ba kufi puisque bande ko na biso baza na Butembo na Beni na Rutshuru na Ituri bango nyonso to basi ba ye ba système ma rwandais bien et si kanyo so ba rwande banda ki ko bomba ba munition ba puisque bana ko bomba ba minduki na cimetière ba kongole ba zuba minduki wana ba zuba munition wana yango nde baza ko tatola ba rwande ba rwande ba kufi mingi misusu ba mi diembiki puisque ba mona ki puissance ya moto ya feu puisque ba généraux ya kutumba bango nyo so tout bana ya Kivu bazali déterminé baza ko comprendre tendeni bana Kinshasa bazo ko banda te ba opération ya ko sala to yibi bandako bana nyonso tout lobi ba ko bima na Kisangani bana ba ko bima na Bandundu ba ko bima partout na Kivu partout ba ono so baza sima ya soulèvement populaire parce que tilombo zo linga ba katango te botika soulèvement populaire to ko meka ko bungisa mboka te il faut ba to nyonso ba bima poto sila na ba Rwanda na kubana kupesa mbote mingi na mama Mose Kalimba ya la Dame de Fer na libota mobimba mbote mingi na Sandra mbote mingi na noko jere na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai komandalo wa Boshi na libota mobimba mbote mingi na Benoni prophète Benoni na libota mobimba mbote mingi na papa na biso Paul Kaumba mbote mingi na Eric Salongo, mbote mingi na ya Jovin na libota mbimba, mbote mingi na vice-président Ibama na libota mbimba, mbote mingi na Kuluto Norengwanda. Kuluto Norengwanda, message na ye komi na Kinshasa. Tala nenge bakangi televizyon ya moto ya Lamuka, bako Lukasuko pe bakanga televizyon ya CCTV ya Mpemba, puisque ba moni kilwa zole ki sa ba message ya Kuluto Norengwanda, kouni ko pe sa bango kanda, yango moyi bakangi ya muzito lelo donc tilombo ba aventure nyonso azosala aza na ekaka etikete pamba azali poussière ya pamba
Donc, bah, Rwanda, tout ça, qui dirige l'économie, la police, bah, militaire, bah, on y a surtout, bah, Rwanda, bah, ça, qui dirige. Donc, le bah, qui sonne, pour Hippolyte Kanamutaboya, qui est bah, militaire, na ye, bah, pesa le sako, na tilombo, na tribune. Donc, au bas, ça, là, wana, il faut tout benga na bango, puisque tant que c'est coquille, tout tika la sous na simate, batonyon so ba benga, bo benga, ba bimisa bango. Tala ba idéologie, ba sala ki ba tinda ou lobide, ba tinda ba pasteur mbi, ba tinda, nyon so zoko simbate, po ba ebi ke biso awa, toza determine, bato ba zolo ba kaka bo solo biso. Na kintia sa kaka, ba zo tia ba théâtre, ba zo tia ba biloko na bango bo soto, ba football, ba zo tia ba masolo na bango a salite, donc makambo mboka baza koloba yango te yango tout traîne na mikolo moke lobby il faut bato ba banda 5h du matin boye ba ke ba ko tiana ba ko nyo so tout ndengo lobby yango bien mama moseka ko sa asume populaire ba loba te date ba loba te ezaka ka détermination ata e bandi lobby mais e banda sous sous dimanche dimanche lundi mardi mercredi ti mokolo ko sila ndenge ba ninga msusu ba Burkina Faso ba sala ki partout même na Soudan du Sud partout baza ko sala. Donc, il faut tout bien malaka ta occupation oyo. Et comme ko pesa biso kanda sur tout tilombo na moyibi baza ko yiba bambongo ko somba banda ku désordre bo mona ki ndenge moto ba bengi tibala aye ko somba banda ku na Paris donc bango nyoso ba kumi ko yiba bambongo po ba mboka eza na eloko moko te mboka eza na pasi po biso moko bana mboka bango ba teksi mboka na bango yango toujours ba ke bato ba tikele na biso oyo baza na idéologie na biso. Il faut tout chima, mais tout fongo le même chose. Il faut que ma pinon surtout pour tout bien dans la Rwanda ou dans le cannabis. Vraiment, c'est cas. La pression est malheureuse. Bambou Sanyamou ici, wana, amoni oya et amoni. Moto Frank Diongo, tango mbemba yaki, bana wana kaka, ba sheki wana ba zui ye, ba lobi a oko ya wate, ba pandi mutuka, ba pandi ye, ye Diongo ango moni, banda mokolo wana, ba toujours mona yi susute. Donc, détermination à peuple congolais, détermination à Bana, yango yeko sala ki ba Rwanda babima. Il faut ba to ba bima e belé, ndenge bo yamba ki Mbemba, ndenge bo yamba ki Fayulu, ndenge bo zo yamba bato, il faut ba to ba bima na ndenge wana po bala ki sa Kinshasa eza capitale. Soki na Kinshasa ba to ba bimi e belé, bo kei ata na RTNC wana bo kangyango. Bo kamati bo leki kuna na makala bo bimisi ba prisonnier wa bo leki na bakando fungula na ndolo bo bimisi ba prisonnier bo leki partout bo ke ko bimisa bato ba mama yo bakangana ba mama yemu o ba futa ka ba bazana mbonga ko futa te pona bana ba po ba boti bo bimisi bango na ba centre ne soa yango mboka komi mawa mboka komi passe bato baza ko kufa bangungi epai mai ya komelezali te courant ezali te yango donc il faut kaka bato babima bato bazolo bako non soki to bimi to kokufa obimi okufa soko bimi pete okufa autant obima okufa mais lobi mboka ezala malaba puisque tilombo aza ko pie mboka tilombo ke kuna na complicité ya muto babengi ye muyambo muyambo na baba kwingu bango bazolo ba oh non la muka bazolo linga bimisa bato pona nini bato babima te muyambo autour ba ke bato ba bima na bango te moto ba pengi e baba kwingo alobi non de ko na biso Félix aza na pouvoir moto ba bima te yango moni Félix akenda ki kuna lo aza na appui ya bato wana ba kata katanga wana muyambo na baba kwingo bango ba lingi bato ba bima te po bango bazo lia na Kabila puisque bango nyoso tu soki lelo mboka mboka na biso tu sembuli yango tu zwi mboka na maboko na biso bango nyonso to baliaka na Katumbi baliaka na Kabila sekele nyonso ekobima yango bango nyonso balingi te ke sekele wana ebima po bango ba muyambo wana bazako muyambo afinga ka Katumbi awa lelo ya komi koloba o no bomoni lamuka moto bana ko champongo eza Katumba eza Katumbi me moto Katumbi azaki pêcheur Katumbi wana koteka mbisi mbongo nyonso azwi wapi oyo bazo ba américain basiliki contre Iran. Mais Iran ou tout kozo ba iranium mais iranium ou trois fûts et bungi na katanga iranium wana banene bazo tekisa Kabila mtazo tekisa loko la tilombo yebini makamba mboka te ba Kabila ba biloko wana nyonso tuza na maboko na bango ba je kamine za maboko ka Kabila donc sikoyo ka ye moko tilombo ulalo bana batuke 10000 rwandais bakotaki na mboka
ba senga ki yem tapese ki ba mou permisyon, mou kolo ba genero wana ba ya ki ya ba Rwande, alobine ba apabine wabo kota na bilonde mbo lingi. Donk, ti lombo aza wana, na batu na ye, oyo bo bengi ba kabuya, oyo ba bengi kuna, ba ngonde mtu basa kolo bake. Non, marche zalite, boyate, oya koya, toko zwa mandoki, boko mwana ndenge toko salabini. Yango kongole bo fobo bima, to bima biso nyonso totala bango, soki baza na makasi ya koboma bato. Yango tozo kosenga soulevement populaire ezala masif, soulevement populaire bambongo se ko ekei na Kinshasa bato nyonso batini bambongo, mpona bato basomba mai, mpona bato basomba talipa, mpona bato nyonso tu basali babiloko wana. Bato nyonso tu bakontribue, siko tozo zela kaka ndenge peuple congolais akotelema poto bima na bosoto po ba Rwande basi ba vandi wana ba Rwande basali biso pasi membalo yo bato nyoso basali na ba Rwande il faut opération to yibi bandako il faut ko kene na bandako na bango il faut ko kimisa bango il faut ko kolakisa bango ke mboka wana za mboka na bango te to yibi sous ce loco ko sala te il faut kaka soulèvement populaire il faut soulèvement populaire bo bandango journée mobimba policier ou au cas songo wana na ba policier na ye ou akomeka ko beta masasi boku kangaye boku no lukaye na ndako esika vanda kana bana na ye yango tozo ko senga wana ezali vraiment ou tozo ko loba lobby il faut soulèvement populaire ezala massif il faut soulèvement populaire ezala na ba quartier nyonso na ba zone nyonso ok bango ba kwande ba mona ke biso tozali bato ya bozoba te toza bato ya kosakana te moto bateki mboka baboshaba babatibanda babatibala babadibanga bango mtu bateki mboka na chilombo oyo marionette soki boyo ki même interview na ye azoko ka ko répondre na ba journaliste ete azoko ka ko lobate makamizo li kana mboka pona ye alobino na uti kozwa pouvoir kaka sikoyo moyen na sala nokino ke zalite na ebi ke peuple azali ko zela ba resultat menga na zui pouvoir pour 5 ans na zazo ba ya kanisa zui pouvoir pour 5 ans hein muze ya kufa ki après 2 ans ya kanisa zui pouvoir pour 5 ans yango to soko lobake soulèvement populaire fuza na banda ko nyos soulèvement populaire fuza na ba quartier nyos ba politiciens wana baza na rythme na bango mais peuple jeunesse fwa telema puisque na bamboka nyonso na France jeunesse n'était tellement qui si ma ba politicien ba yaki kokota ce que jeunesse a l'axe détermination na ye wana ki pesa pe longonia na bato nyonso tout ba telema po mboka tous to komi vraiment likolo ya clic mboka ezali par terre mboka na biso ezo senga kaka ke biso moko to sokola mboka to sikola mboka ndenge kuluto no wengwa ta lobaka po eza susu tango kolanda ba politicien te eza tango kolanda ba ba pesa biso modo des alité modo des ana kati an to chaque citoyen modo des ana to chaque congolais poto bima na occupation rwandaise c'est oumeli occupation rwandaise ezali na ba administration ezali partout na armée ezana police il faut ba policier nyonso tout ba landa bato ba kontina bango baza ba rwandais il faut ko kotela bango ko boma bango so ko boma ezali puisque bango bazo ko boma baza ko boma lobi ba boma ki na MONUSCO komi ko boma na ko bombarder ba village na Kivu wana ba pa Kivu sien ba ko bele biso babi mais MONUSCO zo tinda ba helicopter na ye e bombarder ba village maman Moseka na pesio maloba merci no ko tongo itani merci pona ko zongisa nga ba maloba communiquer e kweli biso ha Nako tongo etani foto lobela ango penza. Fit ba ko fitre ba tona biso penza donc e komi somo oyo nga na yoki yango. Eza somo. Communiquer bande konangai soki boza ko landa radio TV bosembo. Mwana mboka na ibi bozali ebele. Ndeke bozala katango nyoso. Moto nyonso ya koyoka mesayo nazali kopesa. Bobenga bandeko na biso ekomi grave. Bazwi motindo. Ba policier ebele oyo bakoya kosala mosala
na kati ya bana mpoka ndenge bakobima bakolata bilamba ya basevi bakolata bilamba ya basodate bakozala zinga zinga bakozana kati kati na bana mpoka yo mwana mpoka tala moto ya zali pene pene na yo soki ozali moto okoyeba biso ba oyo tozalaka na basoda soko alati elamba alati civil tala ye na mutu na ye na elongi na ye epesaka signe ya ekoti soko akolata lokwa molunge ezali makasi soko alata soseti te nayebi te soko alata kupe nayebi bakolata te bokoyeba bango signe na makolo na bango esika balataka sapato batiaka rastike wana oyo ekangaka basoseti wana basali motindo bapesi soko mwani felisi chilombo aleki koloba biya pekisi matche te parce que bazwi mokano ke batika bato batambola kasi policier bapinga basoda oyo ya baokipa bakolata bilamba ya basivile bakobanda kozala na bino na kati kotubatuba bino kotia bino bambeli bozala na bokebi mpona kotalaka nani azali na yo sika bozali kotambola bomibatela tala Felisi Chilombo oyo tolobaki ya Ipoliti Kanambe mwa moke ya Felisi Chilombo pili tala Felisi Chilombo ndenge alingi kobomisa bana mboka ekoloba nini basevili bango moko batiani bambeli njoka nde ezali basoda ya baokipa bapolisie ya baokipa nde bakosala mosala wana bokeba so bomoni moto azali penepene na bino botala ye malamu bokeba bokeba bopanja sango bopanja sango bopanja sango bandeko na ngai tobanga te tobima mabele wana ezali ya biso mabele wana ezali ya biso tokosilana na bango bakochange modele ndenge nyonso soki kaka bino bana mboka bolobi ke bopikami kaka na likama bike tobenga na bango tokolonga mais soki bochange nde tokolonga te mais soki botelemi kaka na motema wana bike tozali kobenga na bango okipa bao bakosakana na biso bakomwama biso bachinois bachinois ba indien ba pakistanais ba rwandais ba burundais ba ougandais ba angolais bango nyonso bakotela biso apalapali boma ye babomaka biso pourtant babomaka biso tokufi 12 millions jamais toyoka balobelaka yango ata mokolo moko ebongo biso tobanga mpona nini mpona nini biso tobanga polo Kagame ye wana aza kosasa kuna na mboka na biso na Kivu Bukavu Beni Butembo polo Kagame wana uti kosasa na Kasai tomoni balobi yango te pourquoi biso kaka tolobaka ote ezali mabe oh te tokoki kosamo te mabele ezali ya biso botelema liboso na yo ya kobima sambela senka bakoko na oyo bapesa yo makasi koko na koko na koko na koko ya boti tata na yo ya boti mama na yo tanga ye na kombo benga ye na kombo tango mosusu yo lati kombo na ye benga ndoyi pesanga makasi na bundela mabele tanga kombo ya bakoko na bakoko na yo tanga nzambe na yo pesanga makasi posoni tolobaka bi nzambe azalaka na biso te apesa biso mokongo wi po totelemaka te mais tango oyo bino bosili kotelema bilenge basi bilenge mibali
nzambe na bino azali na bino bakoko na bino bazali na bino bozanga kotanga bakoko na biso te bozanga te tango za kotambola Kongo ya Lumumba na kati ya monoko Kongo ya Simo Kibango na monoko ba hoyo ba bundela mboka ba hoyo ba pesa biso li panda to benga na monoko na mboka na biso li panda zala na Kongo ya Lumumba na monoko tango za kotanga Kongo ya Lumumba tango zo tanga Kongo ya Simo Kibango na kanisi makase koyela yo tango za kotanga Kongo ya Mobutu Mobutu pe abundela mboka kasi ya bundela ki na ndenge mosusu aske 32 ans to mono pasio yote to mono souffrance yote to sala ki bien les 30 les 30 jours comme on a ba puti ba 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 da ba futa ka bango ba compagnie mosu bazala ko futa bango les 20 mais c'est comme na tango na na les 30 jours au moins ba ba futa ka bango ba les 20 ba ko futa bango ba les 18 o ba futa ka bango ba les 25 po biso to vana ba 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 compagnie na to yebi ezeta bina ko lokoto lokoto jamais parce qu'on a confus à Bango na bah les 28 bah les 29 bah confus à Bango avant pour Bami Bongi ça consomme à Biloko pour la fête ya le 30 juin donc c'est pas la cas mon pote mon papi mon pote a sala kabo mais ton koufa mon tente tout ça koufa Mobutu apesa biso lokumu. Lokumu tozalaka na yango na mboka na biso. Zaire. Tokufa lokwa toza kokufa boyote. Mobutu ateka biloko na biso ndenge ipolitika nambe aza koteka yango te. Na Moïse Katumbi. Ba okipa, ba sasi ko sasa. Bota la Lubashi denge zalaka. Bota la Kolwezi denge zalaka. Lelo boke notela denge komi. Toti akale li banda pamba. Mobuta kufye limboka pe. Parce que Abundi, 32 ans, ils allaient à Wate. 32 ans. Parce que tant qu'il y a Koto qui, il y a Mono qui était. Mais tant qu'on continue à faire des choses, on a fait qu'on fungo la maison avec eux. Oh, les Cambonis, ils ont fait qu'on Mono et encore. Mais au moment où Mobutu a changé, ma Cambonioso, tu commis un combo Zahir, tu commis un bon en Abisso, tu commis un bac central en Abisso. To komi ko sala ba vewe na mboka na biso to komi akomi ko sala ba kompani akomi ko sala ba jima nini ba talia bi a soto tiki tata oyo e ko koma na biso mabe boyebi na maluku nzinyo ya saraka na maluku e kufa wani boyeba katina yango po basukola kamiloko na biso na ba basukola yango na Kongo na maluku wana. Boyebi tina ekufa. Puma msuma akabie ye. Asala ke ekufa kabe. Boyeba tina yangu. Paseke ba pimela ye. Ba machine. Ba pare wane ya. Ba mindele erope mubi. Ba bayo kani abike. Moto ya koteke la mubutu. Ba pare wana ba machine wana. Yoko okome mangamu. Soki boteke liye, biso to komi na problem. To kubanda okidande ko somba kune pa na bango. Ase akenda bo, baboy. Akenda bo, baboy. Tina bo mwona kopanyo maluku wana e kufa. Kalinga kampoka na ye. Baraja ya inga wana. Pose 1, pose 2. Il y a 3 lingaka ko sala yango.
eloko nini esalamaka te mitema mabe ya bamintele. Pour le bon coup, il va s'en aller à la porte noire. C'est mon bout à boyaka. Mon bout à boyaka. Bate qu'on en car. Tata wana bunde lambo kanabiso. Tata wana apesa biso le kumu. Oya koboya ye etalie. Oya kondi mabola moya salaki. Pour moto nyo sa zalaka 100%. Même maman mo se kalimba yawa. Nazali 100%. Nazena malamu nangay. Na mabe nangay. Mais oh ya sali. Et se reton di ma pe yanko. I politika nambe ye wana sali. 18 ans. Atike libinu ata. Eloko mokote. Meme dispasere ya pamba. Ezalite. Asala eloko mokote. Balabala ewa na boulevard le 30 juin. Asala te ya bamba ndeko bamba. Fungola ango ndeko fungola. Asala eloko mokote. Bana mboka. Tango boko bima botanga batatawa. Botia bangona monoko. Puba pesa bino makasi. Na bitumbo toza kokenda. Toza kokima mbangu, kombo ya Mobutu, kombo ya Lumbumba, kombo ya Simo Kibangu. Paske bato babundela mboka. Bako pesa bino makasi, poto bwaka batona libanda. Bakoko na bino kotanga bakombo na bango. Poto sila na bato wana. Kobosa na ter, boko sanater oya kolanda boko landa boko panza sango bino bolandi boko panza sango mobeko bazwi nini basala po bamoni ke moto bamoni ke likambo balobaki bapekisa esimbite bamoni ke mjenge bana balobi baloba baloba biso tokobima lobi le 30 biso tozali kuna te bamoni moye zali te bazwi moye ya kozwa ba soda na ba policier ba lata civil ba kota na kati na lingomba e ba kota na kati na bana basala mubulu tala ndenge basala tango Jean Pierre Bemba yaki ndenge basala ki manzanza wana toyoka ki yango liboso avant Jean Pierre Bemba akita bitala kompro basali bake kotonga manzanza wana mpo tango bakoya babuka ngo bali babiko bato ya lamuka nde basali yango badingi basala balatisa ba policier ba civil na ba soda basala mobulu balo babike bato ya lamuka pe prengana wa na koloba pe prenyonso ya kobima oya zali sima ya lamuka oya zali sima na bitumba oto za kobunda botala bato bakozinga bido. Bota la bato bo kotambo la na bango. Bota la bango. Sobo mbo zui moko. Bo zui moko. Bo sinani na ye wana po ba msuba yo kasombo. Bo loba loba na ete kaka bo bengana na ye. Kanga ye bo beti ye mabanga ta moto na ye pasuki ya komi poto poto. Bo bambi ye. Bo bomi ye. Koyoka mawate. Tosi la na bato wana bante konangai. Tozali kapabe ya kosina na bato wana. Pukwa pa na mboka na biso. Tosi saka di kambote. Ata koloko la. Ba filtre ba tondi ebele. Ba kolabo ba tondi ebele. Ay, noko. Tal omoni eza pasye. Bato yo ya. Ya IDPS ya limete. Un jour, tokoza na banko. Tika bazwa sentiment, bisengo bazali na yango, mapeko bakamati mato eleki moto, bazo kanisa bi moto na banko, azali penza president,
ce qui n'a pas été la qui n'a pas été la qui n'a pas été son. Tala ndengo lobi ba kotu na eba question. Moto ya bo moto. Sa geste ya zali na yango te. Félix Tshilombo azali ekokobo azana mayele te bante konangai. Azali tonon vide. Be azana ba conseiller moko oyo ya lokoti bango nyonso bazalaka bato bako yibaka na poto. Ma kopesa ye conseil ba yebi conseil te ba yebi politique te ba yebi sagesse. Tala ba réponse aza moto ya bo moto ba réponse aza ko zungu akopesa est-ce que akoki ko loba yango? Aza ko loba lokwa moto azali na bo moto te. Mais bato na ye bazali kuna te poso bazaki bato ba lingi ye ba lingi mo continent bango. Na kuki kwa mbabi mwakonji mwani mwifo ye bakata koloba. Ba reposa za zongisa. Bango mwa mwukia nande batu bakoyoka bango alubike. Saki mwombi mibo kwa mwana biso na nzela. Teba kununa bango lususu bango wana. Omani deni maleki balubi wana. Polisi akoswa bango. Guvernemana bakoswa bango ndambo babalaki sipe bango. Bibi nyombo kotila pe bango botu batu bango. Bostara bango mbulu. Bazali kapabe. Ba sauvage wana. Ba kununa. IDPC yali mete bazalaka bakuluna noko bazali bakuluna talaka ka elobeli na bango talaka modele na bango tala bazali moto na moto ayeka ka lobi na ye bazali na moto te oyo ke avana lobali kamo mokonji na biso ayeba bongo na loba bazali kuna moto na moto ozana na posta sana na video loba na yo loba na baze ba voyou bazali ba voyou. No bango. Satima kaka vike Félix Tshilombo ba nomé ye président. Satima kaba mono endenge azotambula kana ba vie. OK, ye aza kosala vie na ye, aza bongisa famille na ye, aza bongisa bana na ye, mais bino boza ko souffrir boko mono pasi. Totu na nanu. Banda basali gouvernement, ba ta IDPS bazu bango combien pour bakota na gouvernement na basala. Bazali combien? Ata kako yo bazu yo bako benga ye nani kombo na ye kabundi wa kabundi parce que kabundi wa kabundi azali moto ya nani ya Moïse Katumbi ayaka ku epana bango ayaka wana pona Moïse Katumbi e bongo soki batie kuna pona koti ya Moïse Katumbi kabundi wa kabundi bosiko tolongo la kabundi wa kabundi nani mosusu yo bazu ye banda bazu gouvernement na bazu batia IDPS ba koti si bango. Ata boko, ba bolole, ba soba. Bino, bino, gina, bino, toza komono. Bino, mukolo boko yo kamboke kangwami, boko patuka kambango katisa plaza vili bokenda. Eza mawa, eza limbawa. Olingi moto. Me omi lingi yon moko te. Oza komi nyo kolo yon moko. Sati maka nali kakana simba kamiko. Damo nangana ibi koluba. Noko, nga ibi do, nga nataka bango te. Soko lekyo lobite nangana iba te. Po na landa kabango ata mukete. Meme Felisi Tshilombo na landa kabanini na ya ta jame. Na koma komona ngolo kola soba moko na landa lisa kananga. Po eloko moko impotansi zali. Teleko nina kulande pwane na yoka yangu. Eza pasi mingi. Na ba voyou, na ba kuluna, yali mete wana. Baza ba kuluna. Sa pousse. Pasi mingi noko na katongo itani. Tobele la bandeko, lobi, le kisa ebisyo mingi mingi. Po bayoka, ndenge komplo e basali, ba kote seli, ba kotia ba polisye, ba sivi, ba lata ba sivi, ba koto na kati. Ya soulèvement populaire bana mboka bazako sala. Olexa yango po batu bala ndango po bayoka to soki makaso tia na YouTube mbangu mbangu na ite so Facebook ezali ya polele batu mingi bako landa na Facebook ba panda basango wana Facebook ezo sala nako. Oui oui problème ezate bako landa voilà. Bala na hona Facebook, bola na hona Facebook, Radio TV Bosembo, mbuko zwa mesale yoyo biso toza kuluba, pona kupesa bandeko na biso,
na kisasa baza na ekenge ba ye bandenge baza kotambola bakokwatisila bango polisi abungaka te soki alati civil koyebela ye kaka soda soki alati civil koyeba ye kaka meme biso ntango tozwa kotambola soki okuta na bato misato mine na kati soki moto ya ande azali na kati biso tozwa koyeba otali ye ndenge komonela kaka forme na ye kaka komonela kaka ndenge na ye epi na modele na ye ya etaeli na modele na ye ya kotambola na modele oyeba kaka o wana aza moto ya ane owande biso tozwa yeba bango biso tozwa yeba bango bango babunganaka te polisie na soda soda ti civil okoyeba ye kaka bi oyo azai polisie oyo azai soda totelema lobi bandeko na ngai lobi bozangisa te bomeka te abi bovanda soki bomeki kovanda esili na biso badomine biso ifo kolakisa mokili mobimba parce que wana bango basali ezali lokola tota te chance bayebi yango ata lokola ye gouverneur wana ya moloki wana alobi bekoloba po kota te chance tato bakoyoka biso tato bakoyoka biso te alors biso tobima lobi oyo ekoya eya mabele ezali ya biso kobima bokobima bolemba te botala bandeko na bino bakokweya bolinga te meme bato oyo bakwa polisie na bakolata civil botala moto botala bato oyo bakobanda kozwa bandeko na biso bakokweya oyo akweyi azwi evanui botala bato bakokumba ye botala te moto aya kowela otika biso tokumba ye toni boboya bino bajene boyebi ndenge bobimaka ntango nyonso bajene ya lamuka mpa bino nyonso kaka boso toti ya general lamuka mrc sd bozali bino nyonso lamuka peuple nyonso azali lamuka boyebani ndenge bobimaka ndenge bozalaka lingomba na lingomba boyebani ndenge bokendaka kosala bareunion na bino boyebi botala esika bozali kotambola dosta botala esika bozali kotambola niko botala esika bozali kotambola epenge botala esika bozali na lingomba na bino bino boyebi bango mpo bino nde botelemisaka bana wana epenge bino nde botelemisaka bana wana niko bino bato botelemisaka bandeko na bino partout ndenge tozoyoka bino bozotambola bazone nyonso milongi wana o bomonaka bango te bilongela bomonaka yango na kati te ifo botimbila yango soki bandeko na bino bakwei botala bato baza kokumba bandeko na bino ekokozala bango wana bakumbi bake na bango bake koboma bango bake kosala bango mabe oyo mesaje mama moseka libaya alingaki kopesa bino lelo ezali mokolo na poso mikolo 29 sanza ya motoba mobu mwakoto 2019 nokotongo etani napesi yo Moi, 5 minutes, il faut tout qu'on gagne. Ah ben, tant que vous avez dit que vous avez dit soulèvement populaire, lobby il faut que vous avez dit Malibanda, lobby Tokolandango, journée Mobimba, il faut soulèvement populaire, et la Kisabango, puisque, bâti l'ombo bazon d'imate, pour bango bazon d'imate, babia, bako salangote, boti kabiso, boina boibako mesana. Il faut que la Kisabawande, que mboka waneza ya bangote, il faut que kote la bango na bama pango. Il faut que kokotisa insécurité na ba vie na bango ba mama wana ba mabunda ba mama wana nyoso tu wana il faut que kokotela bango na bandako il faut opération to yebindako yango moni batayi de pesi basi ba lembongo yango baza ko freiner ba lingite bato ba sala soulèvement il faut population za la mobiliser il faut bato ba bima mingi comme ça lobby to sila na ba rwandé poste aussi to lembi to ba komisi biso bozoba mboka wana eza mboka bakoko batikela biso mpona kotikala bana na biso bana oyo bakoya nsima biso fo tobunda po toloba keno biso tobundaki ata tokufi lelo tokoloba keno bino bobundaki mpona lokumu ya mboka merci mingi maba moseka nde tokutani mbala nsima nazongisi yo maloba merci mingi nakotongo tani ya kozongisa yanga maloba merci wana tokutani lobi bamama batata bilenge basi na kanisi tomonaka ntango basalaka soulèvement populaire bawelaka nini kokenda
pour sauver bandeko na bango baza na kata ba prison bino bana ngilingili bana selembao bana bandale mosala na kati ya prison kubuka kubimisa bandeko na bino bazali na kati bino bana bon marché bino bana barumbu bino bana ya barumbu bon marché mosala na bino akwenda kubuka prison o ezali na kati ya bon marché wana ya ndolo wana paisika ba prison nyoso ba kasho nyoso ya ba komine ba kasho nyoso boke na ba zone ata botumbi ango botumbi bo bimisa bande kuna bino bawo bazena kata ba kasho kuna bisika bo bi ba kasho zali bawo basala ba kasho na bango ya kotia ka bandako ya kontinere wana kobuka yango pona kubimisa bande kuna bino bisika bazena kata ba kasho bo sala yango tozali na tango ya bitumba esiko yebi engia zako futela esiko yebi chinois azana kati ya cité na ka bo simba ye bo boma ye babo mi biso mingi bo tia ye piné soki bo sali bongo somwe kokote la bango na kanisi lobby yango ya balami balé somwe kokote la soda bo kutani na ye police kanga ye tumba ye oya lingia baluke la bino na mabe azala ndeko na bino sobo moni azali na ndenge ayena mabe azali kote na bino te tumba yebo kanga yebo tia ye pine to sina na bato wana boye bina cité po basopani pe na ba cité mwana nyoso yebi ke mupayaze na kati ya quartier mupayaze na cité kanga bango bo tumba bango to sina na bango bobuka ba pharmacie na bango wana boyi bozwa bakisi ya kosoigner bandeko na biso bobuka yango bobuka esika bambateka kabamai boyi boka matango po bandeko na biso ba mela boko batabi tete ekosala nini ba yaki maboko pamba chinois yaki maboko pamba pastana yaki maboko pamba india yaki maboko pamba rwandais ugandais burundais sénégalais ghanaien bango nyonso bayaka maboko pamba bayaka kokoma na bobengo na mboka na biso pourquoi tobanga bio biloko na bango ezalaka biloko na bango te pourquoi kobuka bantako na bango soko yebi botimoto bobuki yango otosilana na bango lobby bobima soki bobimite bango bakoleka biso mapeka soki bobimite elingi kolakisa mokini mobimba bondimi gouvernement wana ezali kodirije bino ezali kokonza bino me soki bobimi lobby ebele ndenge bobimaki mokolo bokendaki koyamba Jean-Pierre Bemba mokini mobimba ekomwana bike ya solo peuple zaïrois baboyi gouvernement ya occupation ya Félix Tshilombo ya Hippolyte Kanembe bakomi na suka totelema tosilana na bato wana merci na bino nyonso merci na bandeko na ngai ya Kivu Bukavu batindeli nga sang mama moseka tozalia tozozela Félix Tshilombo soka kombia na ben na bunya wa tokobeta ye mabanga tokobeta ye mabanga yake ko souteni motoyo akosana na motoyo oya bomi biso tozo kufatina lelo ame kakotia makolo te bana kisangani kutu balobi ame kabaiti balobi ke ame kata kotia makolo na kisangani te bosila na iso kia zako ya kuna bosila na moka kosa wana mandeko na ngandeke bo pasoli moto wana kamukuse wana sokia wuta wapi teni wana awuta wapi bako boma biso mikolo nyoso bo sali malamu ndenge bo katye bilambo lata kutu bo bamba yata mula nini libanga ta e pasula yata moto na ye wana to sala ndenge to kwa soki bo sali mo ba bata kubanga bo ndenge bo sala ko tika bango soki ba ye bo bete ni bango maboko alobi akeyi me soki bo komi kotele na bango bongo na bango moko ba banda kubanga ba banda koyoka somo donc foko to koma tina niveau wana ba mama ya Kivu ba mama ya Bukavu, ba mama ya Butembo, ba mama yangu, mushimame tupikane vita yetu malizikane na batu bale. Ba mama ya Kisasa, moto, bana mpoka,
oyo bakokuta na ye na nzela amemi mapa bokotola mapa na bolia yango oyo bokomona ye akokutani na ye biadingiaki na koteka na wenze botelema bobotola ye biloko wana bokanga ye meme ntekona bino bokomise bokomi na kote ya zando bokuti bato baza na zando bakoteka bopanza bango bopanza bango bokuti esika bare bafungoli bato baza komela bokoto bopanza bango mikolo oyo sando te bare te eloko moko te mo eloko etikali kaka tosala soulevema populaire tobengana na bato wana moto nyonso akoto na nzela moto nyonso abima na nzela bosala soki bosali bongo bakoyoka somo yo elenge mwasi elenge mobali profite na ntango yango bomoni bapasi boza komona bomoni ndenge boza kokufa bosili tozokufa modele nyonso ta ndenge bozokufa na baebale mpona kokima mboka na bino nakina ta na bamboka mosusu mpo nakina obika ta kuna okepe nde kuna okufi tala ebele ndenge botikali na bamboka mosusu bamosusu balimi wana na desert bazokufa na nzela ya desert bamosusu baza kokufa na mai tosilana na banko na kartier bomoni mama bimisi biloko na nzela to tata bimisi biloko na nzela afungoli botike na ye bokoto bopanza yango mpo etumba oyo etali kaka atabi bato oyo batelemika mpona bitumba bamosusu bavanda batekaka bamosusu bavandaka bamelaka bamosusu babimaka bamosusu babinaka bipai nyonso bokomona bopanza ndokomono bakoyeba bi oyo likambo oyo eyeli biso makasi magazin moko efungwama te so bokuti magazin polele bokoto bobimi bozwa biloko nyonso wana bobeta moto ya magazin mpe wana mpo ye alingi soulevement populaire te alingi to kangola mboka te vraiment merci mingi na bino banso boyo botondaki na tondi na esengo merci mingi mama moseka mama moseka tolandi bino vraiment lelo samedi ndenge tosepelaka mikolo ntango nyonso tozalaka mpona kolanda na famille esika moko toyoki toza kobenga bandeko na biso koyebisa bango na nyonso oyo euti koloba na biso merci na nyonso bosepelinga bafololo merci mingi asaki sana batoto ya Kivu Bukavu Kisangani banye baitufata Kolwezi banye baitufata merci mingi na bana Mwanda mama moseka tolandi toza kolanda yo tozalia tozolanda yo merci na bino nyonso bana Mwanda bana ya Mwanda oyo bana Sami boza kolanda mama bana Saint Maison boza kolanda mama vrema na tongi na na esengo na kolanda mama moseka sango kolandaka botelema ndenge toloki sango ezala te magazin efungwama te lopital efo mosusosiabeli mpo adia bosa libanda kotoiana na bato wana ezali mokolo moko te til bato wana bato koyoka bakimi to tokangi bango mpo bakufi biloko misakia merci mingi na bana Equateur, merci mingi na bana ya Bantu, merci mingi na bana de Kansai, merci mingi na bana de Kansai, donc, benda bine, donc la libanda, koto sida na batuwa. Love you, sali kuko na yika, donc, boy, kana mama, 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 Merci.
mosika ndonge ne mpombo